ya fleuve Congo pamba te likambo na kokamwa na bofungolaka tempelo oyo ngambio la base Brazzaville ekomi na 4 temple nzoka pe na Kinshasa 4e temple eza kotongama pe elingi kosila Kinshasa ezali na batempelo misato ya minene ya liboso ezali ya Matete ya mibale ya Bukama ya misato ya Niangara esika boye temple universitaire eza kotongama kuna na Monnerie des universités kuna na Inikine donc na mikolo mingi te na kanisa ekofungwama yango na ngambio la base ndenge boza kolanda yango elati elamba ya sika oyo nyonso mbongo euti na poto te batata bamama boza kolandaka ozali na mwana azali na yambo ya tata Kimbangu ntango azokende na église pesaka ye mabonza pesaka ye tata ndenge alobaki je m'aide dans les autres ntango ozopesaka mwa meya na mwana to na yo moko ntango ozoyene yamba yebe te ozali kosalela nzambe basalelaka ye awo ozali nano bomoi talaka bana ya Brazzaville notamment ya ngambio la base mosala kitoko oyo basili kosala oyo seplisi ville départementale nyonso ya Brazzaville oyo moni biso ba oyo solo bapati sango ya tata Simoke Mbangu to katsima yimpwete to yoko sepele longo na bandeko ya biso ya Brazzaville pona mosala kitoko oyo bauti kosala ngambio la base tolekaki awo na 2002 na mobembo ya yambo ya tata Simoke Mbangu kiangani ndako yezalaki te okotala boye ngambio la base ezalaki boye te okotala ndenge pe na yokeli na bapati sango ba ndeko ya ngai bazali oke misale ezali ntike na Brazzaville awa ba inauguration eza ko se succéder kaka kolongwa na awa na ngambio la base mutamuntu tokenda wapi sous inauguration okenda wapi. Nous irons à la paroisse de Talangaï où kolongwa wapi Talangaï. Juste après Talangaï, le tour reviendra au département du Poul, notamment à Boko, à Kinshasa Biboubou, où sera donc inaugurée la radio, exactement, la Ratelki, la station radio de Kinshasa Biboubou, donc Ratelki, suivi donc d'un dispensaire. Tata Simoke Mbangu kianga na lobaki na kofungola ba radio na ba télévision bipai biso on peut être badongolo biso ba o na babongo nete bale o papa lobi boyo bongi suki ya lobi na nkamba bandimi mbala moko mutu na mutu yuki nini papa lobi na nkamba eza boyo te yango wana radio pesa ke kofungwa makuna na Boko na département de l'Épaule département du Poul département du Poul yango wana kuna de Boko sa kolobaka Boko kuna de premier temple kimbangis et toromaki pe o efungwamaki na le 17 mai 1959 au tata Samuel Matuba atongaki na nguya oyo azwaki na nkamba yeluselemi ya sika. Exactement, Papa Mambou, comme vous l'avez mentionné, l'église Kimongis au niveau de Brazzaville a donc une très grande richesse parce qu'elle elle comporte en son sein le tout premier temple kimbongiste du monde entier, mais aussi en République du Congo. Voilà, nous pouvons donc apercevoir à travers ces images l'arrivée sans doute d'une personnalité de marque tant attendue pour le début donc de cette cérémonie d'inauguration. À travers donc les images, nous verrons tout à l'heure descendre donc de ce véhicule l'invité de marque que nous attendons. Mais il faut également signaler que Brazzaville comporte jusqu'à ce jour 3 temples et celui qui sera ouvert tout à l'heure se fera donc 4 temples. Nous pouvons donc noter le temple de Zondé qui avait été inauguré en 1968, le temple de Bakongo inauguré en 1975, le temple de Talangaï inauguré en 1987 et celui donc de Ngambio la base qui sera donc inauguré tout à l'heure donc dans quelques minutes. C'est une grande richesse, mais au-delà donc, de ces temples au niveau de Brazzaville, au République du Congo, nous comptons également plusieurs temples, d'autres temples. On a Mawata. Donc nous voyons donc la réception, sinon ce mot de bienvenue. Exactement. Il s'agit donc du président du conseil départemental et municipal, maire de la ville de Brazzaville, M. Dieudonné Bantima, qui est donc l'hôte de marque de cette cérémonie. Et bien, il a dit ça, donc il y a un gouverneur, donc département, député maire, il y a Brazzaville,
ye wana nda ye kopesa lokumu na tata Kimbangu. Nani ayebaka ke mutu mwinda kokoma mokonzi ya Tali Nyama, gardez-vous. Musique, garde-vous. De gauche à droite, front. Excellence, monsieur le maire, nous, éclaireurs Kimongis ainsi que fidèles Kimongis, sommes rangés pour vous accueillir. Pour cela, nous vous souhaitons la bienvenue dans cette paroisse. Et donc, pour la bonne mémoire de cette date, nous vous remettons ce foulard comme symbole. Voilà. Wana chef des troupes. Chef des troupes, escoute papa Makimuna Luc. Yena za kulatisa foulard na tata Bantimba. Elembo ya solo ya ko reconnaître pe botosi mbela wo ya zwaki pona ko yoko fungula. Excellence, c'est par là que notre cérémonie prend fait. C'était le commandant d'honneur, Luc Delan Makimuna, épervier, courageux. Voilà. Le président du conseil départemental et municipal, député maire de la ville de Brazzaville, M. Dieudonné Bantimba, accueilli avec les honneurs par les éclaireurs kimbanguistes du Congo et sigle, voilà, donc d'avancer pour s'installer à la tribune d'honneur en toute année avec le président du collège exécutif national de l'église kimbanguiste en République du Congo, le révérend pasteur Brice Voltaire et tout Obami. Voilà, tata président du collège exécutif national. Molaxe longa tata Simon Kimbangu aona Congo Brazzaville. Yeona lati pembe pembe tata Brice. Yeona ayambi mokonzi numéro 1 ya Brazzaville. Tata député maire papa Bantimba Dieudonné. Yeona aye na libianga me ya lingomba mpona kokata ruban symbolique. Pambate tata révérend président du collège exécutif national azwaki lotomo na tata Simon Kimbangu nzabo abiso mpona kofungula tempeli iye ya solo ezali esengo pambate ya lobi tonga yelo selemi tonga pesika yo zali esiko yambela kabandimi oyo bakotongaka yelo selemi lelo ezali franchement exploit monene peto za kolobete ezali accomplissement ya prophétie ya le 19 avril 1921 pambate tata Kimbangu abianga maki mpona kufundisa ma kuna epa ya Jennings kuna na gombe lutete pe batuna ki yoza na mbongo au okangami ko sala makamusi okangami ko te yoza na mbongo yalo baki nzamba azange loko te batuna nga bazali yango na mbuta moto namoni awa député maire ye na kasa cérémonie ko bata pendanda yango yo. Exactement, Papa Mambou. Il faut également rappeler une chose, que le respect de l'État, c'est le tout premier commandement kimbanguiste. Autant les kimbanguistes respectent l'État, autant l'État accompagne également l'église kimbanguiste. Nous pouvons donc le confirmer à travers la présence du président départemental et municipal, maire de la ville de Brazzaville, M. Dieudonné Bantimba, qui rehausse de sa présence, qui répond donc à l'invitation de l'église kimbanguiste à l'occasion donc de cette cérémonie d'inauguration du temple de Ngambio la base. Tata maupate sango zali bongo tata Simon Kimbangu ayaki alobia ya memele biso makambo misato amemele biso lingomba amemele biso luyalo yango wana tolanda.
de ma voix pour vous souhaiter la bienvenue et un grand merci pour avoir sacrifié votre temps précieux afin de répondre à cette invitation malgré vos multiples occupations. Dans quelques instants, après la bénédiction, nous signifions que ce lieu ne sera plus un chantier, mais deviendra désormais un espace sacré. Nous voici réunis en ce jour pour un événement qui marque l'histoire de notre Église, l'inauguration du temple de Ngambio-la-Base. Deux mots lourds de sens, symbole d'espérance, de renouveau, de promesse tenue. Que ce temple soit donc pour chaque âme qui y entre un socle d'espérance et un refuge de paix. L'église kimbangiste au Congo vient de franchir une étape très importante de son histoire. Le 6 avril, nous avons assisté à l'inauguration avec succès du temple de Plateau de 15 ans. Aujourd'hui, le tour est venu au temple de Ngambio-la-Base. Ne soyez donc pas surpris si dans les tout prochains jours, que vous soyez conviés une fois de plus pour assister à l'inauguration du temple de Talangai, toujours à Brazzaville, suivi d'un dispensaire et d'une chaîne de radio dénommée Ratelki à Kisasa-du-Boubou, district de Boko. Monsieur le député maire de la ville de Brazzaville, le mois d'avril chez les Kimbangistes est un mois hautement spirituel du point de vue de sa portée historique dans notre communauté, symbole d'amour et de victoire. L'inauguration de ce temple en ce mois d'avril marquant le 105e anniversaire de la fondation de l'église Kimbangiste, une date choisie expressément par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal, est synonyme d'une ouverture des portes de paix et de bénédiction pour notre beau pays, le Congo. Depuis sa fondation à Kamba, Nouvelle-Jérusalem, l'église Kimbangiste a toujours travaillé en parfaite harmonie avec l'État. Voilà pourquoi ce serait à l'encontre de nos principes que nous organisions cette cérémonie sans pour autant associer les autorités de l'État. C'est ainsi que cette communauté au Congo, tournée depuis quelques années, vers de nouveaux défis de développement, est aujourd'hui un partenaire sûr qui accompagne la vision du chef de l'État, son Excellence M. Denis Sassou Nguesso et son gouvernement. Cette œuvre qui s'achève aujourd'hui est le fruit de la foi, du sacrifice et de l'unité des croyants sous la vision éclairée de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal. Au nom de toute la communauté kimbangiste, nous vous disons un grand merci. Ainsi, afin de permettre à chacun de suivre ce moment béni dans le recueillement, je vais procéder à la lecture du chronogramme de notre cérémonie. Premièrement, nous allons procéder par la salutation des hôtes de marque, suivi du mot de circonstance de l'Église. 3. Le mot du hôte de la cérémonie, qui n'est autre que le président du conseil municipal et départemental, député maire de Brazzaville. Ensuite, le mot du mandataire du chef spirituel, qui n'est autre que le révérend pasteur Brice Voltaire Eto Obami. Après ceci, nous allons procéder à la coupure du ruban symbolique, visite du temple, photo souvenir et un apéritif. Après lecture du programme, chers invités croyants kimbangistes, nous avons le programme de cette cérémonie, nous allons le suivre ensemble dans l'ordre en laissant le Saint-Esprit nous guider. Nous débutons avec le premier point, celui des salutations. À cet effet, nous demandons à la grande fanfare kimbangiste de s'apprêter pour le dit moment. Nous demandons à Monsieur Yengo Guy, commissaire de la police de l'arrondissement 7 Filou, Monsieur Ngoulou Lewis, représentant du poste de la gendarmerie, Monsieur Koukou Daniel, Monsieur Kiwayula Jean, notable terrien, Monsieur Kila Pierre, chef de zone, Monsieur Kibiti Dominique, chef de quartier par intérim,
Monsieur Mabombo Marcel, Monsieur Bayekola Maurice, Monsieur Ngolo Lewis, de bien vouloir se lever afin que nous puissions les saluer. Faki. Nous demandons à Madame Yila Mabiela Macdeni, représentant du préfet de Brazzaville, saluons-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, merci. Nous demandons à Madame Yila Mabiela Macdeni, représentant du préfet de Brazzaville, à Monsieur Kaya et sa suite, représentant du maire de Foulou, de bien vouloir se lever. Faki. Attends le 25 mai, récupérer ça bien, dans marche, dans l'inauguration. Kimongismo oye. Tokomina esika oyo. Tata Kimbanga lobaki na 1921 moto mindo nyonso azali kimbangiste. Nde vision appela na maki na papa zangi na kutima. Nengo yamboete to temsa ba invité na biso misusu. Nous demandons à ce que nous puissions saluer au trois nom du Père. Tout le monde tata na biso na komisa to abule na kombo ya tata ya mwana Kimolimo Santo. Merci, veuillez vous asseoir. Kimbongismo oye. Kimbongismo oye. Na yango toko telemisa tata na biso o azali hôte ya cérémonie. Voilà pourquoi sans plus tarder nous demandons très respectueusement à Monsieur le Président du Conseil départemental et municipal, député maire de Brazzaville, Monsieur Dieudonné Batimba, de bien vouloir vous lever afin que la communauté kimbangiste puisse vous saluer. Faki. Monsieur Dieudonné Bantimba en train d'être salué par l'ensemble des croyants kimbongistes venus de tous
les horizons de Brazzaville à Papa Mambou, une façon pour les grands kimongistes d'accueillir, sinon de dire merci à cet invité de marque qui est donc venu pour la circonstance parce qu'il est le hôte donc de cette cérémonie d'inauguration. Nayango to pesa papa la biso mbote ya makasi ya kafu kana kuna yose masika na koma misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Veuillez vous asseoir et bon dimanche, monsieur le maire. Nayango to komi na esika oyo to kobeta mo asete moke to kote misa révérend Brice Voltaire et tout Obami awa na qualité ya mandataire ya cérémonie oyo ezali ko salema pambate na principe et méthode ya lingomba na biso moto oyo azali na ndikisa ya ko inaugurer temple ezali kaka yemei tata mokonza bule papa Simon Kimbangu Kiangani. Neango na pouvoir discrétionnaire na ye na ba circonstance misusu akoki ko mandater pe ko déléguer moto oyo akoki ko sala cérémonie wana. Neango nesika oyo tozali moto oyo azali mandater na ko sala cérémonie wana ezali hautement spirituel ezali solo papa révérend Brice et tout Obami. Neango to sengi na papa na biso akoko telema pour que to ko pesa mbote faki. Le président du collège exécutif national de l'église Kimongis en République du Congo, le révérend pasteur Brice Voltaire et tout Obami, qui est donc présenté ici, Papa Mambou, chers téléspectateurs, comme le mandataire de Papa Simon Kimbangu Kiangani pour l'inauguration donc de ce temple, lui qui est donc salué ici au rythme de la fanfare Kimbongiste. Nous rappelons également, tel que vient de le souligner le modérateur, que seul sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani a cet ultime pouvoir d'inaugurer un temple, mais avec donc son pouvoir discrétionnel, il a donc cette possibilité de mandater quelqu'un comme il a fait donc. Tata na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana pe molimo mosantu na yango tosilisi na étape ya bambote tokoti na bamode de circonstance. Notre présence ici se résume à l'inauguration de ce temple. Il est pour nous très important de connaître son histoire et toutes ses caractéristiques. À présent, nous invitons Maman Oloracia Mianzila à bien venir prendre la parole pour le mot de circonstance. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mot de circonstance à l'occasion de l'inauguration du temple de Ngambio. Représentant du conseil départemental et municipal, député maire de la ville de Brazzaville, Monsieur le préfet de Brazzaville, représenté par Madame la conseillère économique, représentant du préfet, révérend pasteur président délégué du conseil du collège exécutif national, le maire de Mfilou représenté par son directeur du cabinet, révérend pasteur membre
du collège départementaux et paroissiaux. Mesdames et Messieurs les autorités politico-administratives et militaires, Messieurs et Madame responsables des églises sœurs, distingués invités en vos rangs, grades et qualités, chers papas et mamans croyants kimbongistes, Messieurs et dames, depuis quelques années, lors de son séjour de 5 mois en République du Congo, le chef spirituel et représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, avait ordonné la rénovation et la revalorisation des infrastructures, notamment les lieux de prière. C'est ainsi que des travaux ont été entrepris sur 4 sites. Plateau des 15 ans, Ngabio, Talangayi et Kinshasa-Biboubou. Il s'agit pour les 3 premiers sites, la réhabilitation et l'achèvement des travaux du Fokola et des temples. Kinshasa-Biboubou sera, quant à lui, honoré par l'extension de la découverte nationale en matière de communication et en santé. Une radio et un centre hospitalier y seront inaugurés le 29 avril 2026. C'est pour cette raison que ce jour, 19 avril 2026, le Collège exécutif national de l'Église kimbongiste en République du Congo précède à l'inauguration du temple de Ngambio. Pour rappel, dans la commune autonome de Brazzaville, on retrouve l'église kimbongiste dans presque tous les arrondissements. Dans l'arrondissement Saint-Filou se trouvent implantées 2 paroisses, la paroisse de Nzoko et la paroisse de Ngambio. Ngambio, la base, située sur la rue Ngwala Tabula, au numéro 81, 83 et 85. Cet édifice, long de 30 mètres sur 15 mètres, comporte une mezzanine sur sa façade latérale et une capacité d'accueil d'au moins 3000 places. L'édifice compte 4 portes d'entrée et de sortie, dont 2 principales et 2 latérales, et est aéré par de nombreuses fenêtres et soutenu par des poutres intérieures. Mesdames et Messieurs, l'inauguration du temple de Ngambio marque l'enracinement du kimbongiste dans la ville de Brazzaville et renforce son patrimoine matériel. Le temple de Ngambio, c'est l'histoire de la foi et de la persévérance d'une communauté traversée par des phases multiples d'engouement. De la ferveur et de la foi, et des phases stagnation. Au-delà de toutes ces périodes, on retiendra le respect de la recommandation du chef spirituel de voir en ce jour ce temple faire la fierté de l'arrondissement 7 et des fidèles kimbongistes. On ne saura donc passer sous silence le statut particulier des ouvriers ayant donné de leur temps et de leur abnégation à s'activer bénévolement dans la réalisation de cette œuvre. En abandonnant ou en refusant des chantiers qui pouvaient leur permettre de gagner leur vie et prendre en charge leurs familles respectives. Sans vouloir citer tous leurs noms, nous leur témoignons en ces circonstances solennelles toute leur reconnaissance et sollicitant de ce fait leur bénédiction. Nos remerciements vont aussi à l'endroit des personnes anonymes, des kimbongistes et non kimbongistes, pour leur contribution multiforme. Il faut aussi souligner l'implication personnelle de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mesdames et Messieurs, nous voulons conclure ce mot de circonstance en rendant grâce à Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui
qui a été le maître d'œuvre de cet ouvrage, lui qui en avait donné l'autorisation de construction et qui a fortifié toutes les mains qui s'étaient tendues pour l'accomplissement de ce travail. Je vous remercie. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tika ete toto na mae mama tili kopesa kasi na biso na komisa to ya bule. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu. Papa lobato alobate tokoyoka yeto tokoyoka te Kimbongisme oye na yango. Sans plus tarder, nous invitons très respectueusement Monsieur le Président du Conseil municipal et départemental, député maire de la ville de Brazzaville, Dieudonné Bontimba, à bien venir prendre la parole pour son mot de circonstance. Cet édifice que vous avez construit pour le bien des croyants de Mfilou. L'église Kimbangis vient d'offrir à la communauté de Gambio, des croyants de Gambio, un édifice important qui va favoriser la croissance spirituelle de leurs adhérents et surtout leur permettre un enseignement sur le culte et de vivre leur foi en partageant les valeurs communes qu'ils connaissent. Et ça, c'est un plaisir pour nous. Cela constitue ici un lieu, nous pensons, de ressourcement pour vous, d'apprentissage également de l'amour du prochain. C'est la valeur cardinale, je crois, de tout croyant, l'amour du prochain. Vous allez ici cultiver la charité. Vous allez cultiver ici la croyance, la foi, développer votre foi. Et nous en sommes très contents. Ce lieu va, je suppose, et je le réitère, je le souhaite, permettre également à l'église Kimbangis de réunir aussi les jeunes
de l'arrondissement pour leur donner des valeurs de fraternité, les valeurs d'amour, du travail, en les aidant, en les encadrant. Et je remercie et je félicite également Papa Simon Kimbangu qui vous a instruit pour construire ce centre très bénéfique, structurant pour les populations de Mfilou et de Brazzaville. Et là, ça nous rassure encore que l'église kimbanguiste est très proche de l'État, de l'administration. Elle prouve encore qu'elle est toujours présente. Elle a déjà montré ses preuves. Elle a déjà montré sa volonté de travailler avec l'administration, avec l'État. Plusieurs actes le montrent. Et surtout, ce centre que vous venez, ce temple que vous venez construire, qui pour moi ne sera pas qu'un seul temple pour la prière, mais pour la réunification, la consolidation des populations de Mfilou autour d'un idéal de paix, d'amour et de solidarité. Vous l'avez déjà montré par plusieurs œuvres. Kunzulu le prouve au niveau national. Ici, j'espère que les mêmes valeurs seront transmises aux populations pour qu'il y ait la paix, l'amour, la charité dans cet arrondissement. Donc je vous remercie pour cette œuvre et je vous souhaite du courage de continuer dans cette lancée pour d'autres activités qui peuvent réunir les jeunes, les femmes, les mamans de Mfilou autour d'un idéal, comme je l'ai dit tout à l'heure, de paix, d'amour et de fraternité. Voilà le message que je voulais vous porter. Ce message d'amour, de paix et de fraternité dans cet arrondissement, autour de cet édifice. Merci, je vous remercie encore une fois de plus de nous avoir invités à cette cérémonie très très sensible et très noble. Merci, à très bientôt. Puisque ce n'est pas le dernier, vous avez dit qu'après ici il y aura Talangaï. Nous allons nous retrouver encore avec vous pour célébrer toujours ces événements. Merci, pasteur. Député maire ya Brazzaville Tata Bantimadi Doné alobi ete asepeli mingi na initiative ya Tata Simon Kimbangu Kyangani oyo azali maître d'ouvrage oyo atindi ete akokobongisa tempelo oyo ezali symbole ya courage tasengi tokoba kaka na mosala ya boye pamba te bato bakoyingela na esika oyo bakozwa mateya oyo ya bolingo ya kovanda na bomoko mpe ya kimia yango wana nde asengi ete solo aza na eliki ete misala miye ezali kolakisa ete lingomba kimbangiste ezali bongo kopesa maboko na leta ezali penepene na babanzeli ebele Kimbongisme oye apesi ndakisa ya Kunzulu Kimbongisme oye national mpe na misala ndenge na maloba ya papa alobi kaka bolingo tolanda mpe a partir ya lelo akomi na biso nde tolobaka kibati akotika lisusu communauté kimbongisi te ezala na talanga ye aza na biso ezala mpe na kisazali bubwe akozala na biso soki mpe kamba mpe tokosepela tata molimo santu na yango tokotondama ye tata asili kopesa kasi na biso na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana mpe molimo mosantu. Voilà, wana ezalaki synthèse oyo esalemi na modérateur du jour sika boye na banda tokoleka kopesa totolanda maloba ya molakisi elonge Tata Simon Kimbangu na nsima ya mot de circonstance ya papa oyo azali solo maire ya ville de Brazzaville tokoyoka allocution to mot de circonstance oyo azali solo mandataire ya cérémonie oyo na yango tokosenga na papa na biso akwa kopusa na ya liboso poko akwa kozwa maloba.
kala ete molakisi elongi ya tata Simon Kimbangu Kiangani otindami na ye oyo akosala manso mpo ete asala ndenge mokonzi lingomba akosalaka yambo bokati riba ya kokota na kati na ndako akopesa libondeli ndenge balakisaki ye nsima na yango depute maire ya Brazzaville ndakokata riba mpe linkoloba ete bato bakoki kobanda kosambela na kati na tempelo ye bapesi ye maloba ye wana njenje fanfare Kimbangiste tata Lionel aza kotindika kaka bele kotindika njenje mpo ete azwa maloba boni mokonzi lingomba apesi ye ndingisa mpe mateyi nini akopesa biso na occasion oyo tolanda ye. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Kimbangis moye. Kimbangis moye. Kimbangis moye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Nziampu oye. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Monsieur le Président du Conseil départemental et municipal de 8e mai de la ville de Brazzaville, Madame la conseillère représentant ici le préfet, Monsieur et Madame les représentants des administrateurs maires, Messieurs les autorités civiles, policières et militaires, et vous tous à vos rangs, grades et qualités. Nous vous disons d'abord merci. Merci parce que le dimanche est souvent un temps où chacun de nous se retrouve selon sa croyance dans son église. Et c'est aussi un jour de repos. Mais vous avez pris votre temps pour être parmi nous. C'est pourquoi au nom de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit, nous vous disons merci. Nous disons aussi merci à tous les sympathisants et les églises sœurs et tous nos invités et tous nos invités qui sont bien présents ici. Monsieur le Président du Conseil départemental et municipal, Madame la conseillère et vous tous, ce moment est hautement spirituel, car Dieu seul sait pourquoi vous êtes ici. L'inauguration du temple de Ngambio la base est une tâche réservée à sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, mais je peux vous rassurer, c'est vrai, nombreux se demandent, il est où? Il est avec nous. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, ils sont bel et bien présents ici, à ce moment solennel. Il nous a dit ça ce matin, que le ciel est ouvert. Toutes vos prières sont en écoute. Et lui, notre Dieu, il étant présent ici, il nous demande de demander tout ce que nous avons besoin. Car Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, nous le savons tous, qu'ils sont en Kamba, Jérusalem, Nouvelle Jérusalem. Monsieur le Président du Conseil départemental et municipal, je ne vais pas abuser de votre temps. Nous avons fait de telle sorte que nous ne prenons pas assez du temps. Mais il est nécessaire, en tant que votre fils, un citoyen de la ville de Brazzaville,
et en tant que compatriote de vous dévoiler les secrets et ministères qui s'y rattachent à cet événement. Vous le savez tous que l'église Kimangis est née en 1921. Et vous entendez souvent les Kimangis disent Papa Simon Kimbangu est Dieu le Saint-Esprit. Oui, cela est vrai. Car dans les années 1648 est née une dame qu'on appelait Maman Kimpavita au nord de l'Angola. Et dans les années 1700, cette dame a prophétisé l'arrivée de Ndiampu, Papa Simon Kimbangu, en pleine colonisation. Elle a eu le courage de dire que nous avons notre Dieu et que notre Dieu devait arriver. Ce même Dieu que Jésus-Christ avait prédit que le consolateur arrivera, car il n'était pas un oiseau, il n'était pas un simple vent. C'est bien Dieu le Saint-Esprit. Jésus-Christ l'avait dit, je donnerai ce royaume à un autre peuple qui en fera des fruits. Et il avait dit que le consolateur sera avec vous, mais le monde ne le connaîtra point. Et Papa Simon Kimbangu, le même, Maman Kimpavita, après avoir révélé ce secret, elle a été brûlée vive avec son fils et son mari. Le dimanche 2 juillet 1706. Mais malgré cela, Simon Kimbangu est arrivé, Papa Simon Kimbangu, le 12 septembre 1887. Et voilà, il débute sa mission le 6 avril 1921. 3 mois après, les colonisateurs sont venus l'arrêter. Le 6 juin 1921, il avait montré qu'il était Dieu. Miraculeusement, il a disparu avec ses 2 enfants et sa femme. Et en quelques minutes, ils se sont retrouvés à Ndimakenge. Mais après, il s'est donné lui-même. Il s'est donné lui-même en septembre en se disant, voilà, le temps était arrivé. Et il a fait 30 ans de prison, où il était maltraité, 120 coups de fouet tous les jours. Et parfois on le mettait dans un tonneau d'huile. Parfois on le mettait dans le tonneau rempli des acides. Il a été jeté dans le fleuve, où il a marché pour dire qu'il était Dieu le Saint-Esprit. Et on le retrouvait en plusieurs lieux. Et quand on le ramenait, Simon Kimbangu, qui est retrouvé sur plusieurs lieux alors qu'il est en prison, et quand on le ramène, il se retrouvait en un seul. Et ces miracles, nous en savons. Les aveugles ont vu, les paralytiques ont marché, les morts se sont ressuscités. Et toujours avec l'eau bénie d'Nkamba, cette source intéressable d'eau qui est aujourd'hui présente en Nkamba, Jérusalem. Et voilà, lui-même il prédit en 1910, je vais renaître en 1918. Et en 1918 est né notre premier chef spirituel. Et quelque temps après, il prédit que à ses enfants, ses 3 fils qui avaient leurs 3 femmes enceintes, que de vos femmes, celle qui va donner naissance à un fils, ça sera toujours moi. Et le 12 octobre 1951, le moment qu'il tape son ventre 3 fois, et voilà Simon Kimbangu, et qui les gens cherchent par tous les moyens mourir, et voilà, il ferme les yeux. Et à l'instant même, il est né en Kamba, un autre Simon Kimbangu qui a gagné, et celui qui est avec nous, et qui porte souvent les abacos. Mais je vous dis ce secret spirituel, puisque les Blancs, les colons, l'ont emmené à l'hôpital, ont fait une autopsie, mais on constate que son ventre était vide. Il n'y avait pas de foie, pas d'intestin grêle, pas de gros intestin, pas de poumon, pas d'estomac. Et son dernier fils va révéler, en nous posant la question, où était parti, c'est ce qui montre qu'on est un être humain. Ce foie était parti où? L'estomac, les intestins, ça se retrouvait où? Parce que ça s'est transposé spirituellement dans le nouveau-né que nous appelons aujourd'hui Simon Kimbangu Kiangani, qui est avec nous. Et qui est avec nous. Et il a passé 5 mois ici. Et 2 mois, il était reçu par son Excellence,
M. Denis Sassou Nguesso, le grand bâtisseur des projets agro-pastoraux. Voilà ce qui explique un peu la cohérence, cette coïncidence de l'église Kimbanguis avec l'autorité étatique. Et les gens demandent souvent pourquoi les Kimbanguis, ils sont toujours là aux activités présidentielles, ils soutiennent toujours le gouvernement, mais parce que le président l'a compris que les prophéties de Papa Simon Kimbangu, Dieu le Saint-Esprit, ce sont les prophéties qui montrent bien l'essence, l'origine de l'être noir, et qui montrent bien que l'Afrique est le berceau de l'humanité, qui montrent bien que nous sommes réellement les premières créatures de Dieu. C'est pourquoi Papa nous dit Tolona Tobokola. Et c'est pourquoi Son Excellence M. Denis Sassou Nguesso et sa divinité Papa Simon Kimbangu ont décidé de la reprise de Kunzulu. Parce que Kunzulu est pour nous cette source spirituelle. Kunzulu va nourrir les populations. Monsieur le Président du Conseil départemental et municipal, Madame la conseillère représentant le préfet et vous tous avons un grade de qualité. Le Kimbanguis serait toujours derrière vous. Le Kimbanguis ne suivra et va accompagner et va impulser les actions pour le fonctionnement de la cité, pour le développement de notre pays. Un Kimbanguis qui ne suit pas l'autorité étatique n'est pas un Kimbanguis. Un Kimbanguis qui fait du banditisme n'est pas un Kimbanguis. C'est pour cela, en construisant ce bijou, vous savez bien que nous, c'est une contribution. Une contribution à la paix que vous avez évoquée ici. Parce que l'Église enseigne la discipline. L'Église enseigne la formation continue. L'Église enseigne la persévérance. Et l'Église encadre. Et l'Église forme. Car nous le savons tous, la Bible nous enseigne, cherchons d'abord le royaume des cieux. Vous savez bien que la sagesse est le début de tout. Mais par où on acquiert la sagesse? L'Église, c'est la continuité de l'éducation parentale. Et vous savez aussi qu'en mettant ce bijou, c'est une contribution à la modernisation de la cité. C'est une contribution de manière d'assainir la cité. Parce que vous voyez bien qu'en faisant cette église, qui est bien équipée d'un groupe électrogène, et qui est équipée aussi des conditions pour permettre le développement. Donc, par ce bijou, nous contribuons nécessairement au développement. Par ce bijou, nous participons aux actions qui sont vos actions prioritaires de développer la vie, la sécurité, la paix et la formation continue. Monsieur le Président du Conseil départemental, Madame la représentante du préfet, et vous tous, à vos rangs de qualité, les Kimbanguis sont derrière vous. Sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani m'a demandé de vous dire, il ne cessera jamais de prier pour le Congo. Il a fait, pendant les échéances électorales, les Kimbanguis ont organisé plusieurs cultes. Il continue à le faire. Il avait même donné un mot d'ordre à tous les Kimbanguis d'aller voter massivement. Donc les Kimbanguis sont toujours là et ils seront toujours là à vos côtés. Ils vont travailler avec vous pour le développement, pour la paix et pour rendre notre pays réellement indépendant et pour permettre que la jeunesse s'intéresse à la discipline, à la formation continue. Et c'est par ces mots que nous vous disons encore merci, merci, merci. Que sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani puisse faire jaillir autour de vous la grande lumière spirituelle pour que vous puissiez savoir qui êtes-vous. Pourquoi vous êtes appelés ici? Pourquoi vous êtes invités ici pour participer à cette cérémonie? Parce que cette cérémonie restera gravée dans nos livres historiques des années. Et nos enfants, nos arrières, petits-fils, petits-enfants vont toujours savoir que le 19 avril 2026, il y a eu l'inauguration du temple de Ngamio la base et on va citer que vous étiez présents.
dont nous vous disons merci. À la communauté Kimbangis, croyants, Kimbangis, maman, papa, et vous tous les sympathisants, sa dignité Prospero Kimbangu Kiangani vous dit un grand merci pour ce cadeau que nous donnons à Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Il vous dit, Dieu ne restera jamais redevable. Il vous dit, Dieu ne restera jamais redevable. Il vous donnera. Demandez que le ciel est ouvert et qu'il est prêt. Il nous suit en direct avec son œil. Vous, ses yeux, je voulais dire, mais il est ici présent. Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit, ils sont avec nous. Ils demandent que nous demandons tout ce que nous voulons, mais il est prêt à nous les accorder. Il nous demande juste d'observer les signes du temps. Et nous demande aussi de continuer à travailler pour la paroisse de Talangaï, car nous avons déjà invité les autorités qui seront là-bas les bien présents. Il nous demande aussi d'inaugurer Kinshasa-Ibubu, le dispensaire, la radio. Il nous demande d'accomplir toutes ces inaugurations courant le mois d'avril. Et il nous dit, Dieu est don. Et il conclut en disant, faites-moi confiance. Car nous le savons tous qu'il est Dieu le Saint-Esprit. Et nous le savons, nous en sommes convaincus. Parce que le révérend pasteur et tout n'a pas pris de l'alcool. Mais ce qu'il vous dit, c'est une vérité sacrée. C'est une vérité qui n'est pas connue de tout le monde. Puisque Jésus-Christ l'avait dit, que le monde ne connaîtra point. Mais aujourd'hui, je vous donne cette vérité. Que Papa, Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit sont bel et bien présents. Moi qui vous parle, je ne suis qu'un simple instrument. Mais il est en nous et il est présent et c'est lui-même qui va bénir ce temple. Et c'est par ces mots que nous vous disons merci, merci, merci. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Kimongis moe tika ete totonda message oyo uti epana ye moko nzampu na ko misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu. Na sima ya maloba ya papa mandataire ya chaise spirituelle tokoleka na cérémonie ya coupure ya ribon symbolique na yango pona ningu ezala te tokobenga tokoprocéder na lecture ya bato oyo bazali na ndingisa ya koaccompagner tata mokonzi ya leta pe na mandataire ya chaise spirituelle na yango pona biso bayo totikali na sima ya coupure ya ribon temple ekofungwama bien après biso nyonso tokokota mpona kovisite me na sika oyo bato bakoaccompagne bakonzi ezali bato oyo tokobenga bakombo na bango sika oyo. Il s'agit du président du conseil départemental et municipal député maire de Brazzaville, représentant du préfet, le représentant de l'administration maire de l'arrondissement Sainte-Filou, invité na biso nyonso ba hôte officiel, maman Maungu Angélique, évangéliste national, papa président inspecteur révérend Andor Bertin, papa secrétaire national Claude Arthur, révérend Kazé Firmin, révérend Kinwani Emmanuel, révérend Ngambo Arthur, pasteur départemental à Brazzaville, papa Joseph Makuka, papa pasteur responsable à Ngambio la base, et na invité na biso nyonso o bafandi na tribune officielle. Na yango tosegi na protocole à ba disposition pour que papa mokonzi te mandataire à chaise spirituelle o azana ndingisa ya ko kata to ko bénir temple na biso révérend Briso akwa ko ya liboso pour la cérémonie ya coupe ya ribon symbolique.
Tobondela na bolingo na bino misato ya bule Nzambe tata, Nzambe mwana, Nzambe molimo mosantu. Bino basato na kati na papa Simon Kimbangu Kiangani, patron ya 4e génération. Nzambe ya mawa, Nzambe na bolingo. Mama mwili mariki ya wanga, yonde molobe na biso ya tangu nyoso mama. Papa na ngonga oyo tozali kobela kombo na ya mosantu, tokosenga katangu nyoso bolisi. Pamba te tozana kati na mokili ya masumu. Solo se solo na mokolo mwa lelo ya le 19 avril 2026 mitema na biso mitondi na esengo makasi pamba te ozali nzambe ya lokuta te ozali nzambe ya solo mayemaso olakaki biso mpo na temple oyo ezali kokokana na mokolo ya lelo pamba te tala bakonzi minene baye katikati na biso pamba te bayebi monene na yo nzambe ndaku ya nzambe ezali esika oyo bana yo bakokutanelaka pona kolongola ba anti-valeur nyoso oyo tozali nango tolanda matambe na yo nzambe tozwa ba changement ya mentalité oyo kolongisa biso na mokolo ya suka papa Simon Kimbangu Kiangani lokolo epesi biso makasi oyo ya kosala mosala oyo kotika biso te pamba te mingi ya minene ezali kozala lisusu biso toyiki kaka piko ete yo okopesa biso lisalisi ngonga ekoki po ete cérémonie esalema mokumba oyo opesi na mowumbu na yo papa président du collège et tout Brice Obami Voltaire tikali moka ya kosala likambo oyo stindaki ye nzambe akolukaka toujours canal oyo ya kosala katikati na yango tosepeli mingi papa kotika ye moko kaka te musala ya kosala eza ya mosantu latisa ye nguya ya molimo santu oyo kosala ete akokisa mokano wana biso bana tozwa mapamboli komba tata mwana pe molimo mosantu amen. Voilà. Voilà, fidèles téléspectateurs, à travers cette prière de la révérende Angélique, nous assistons donc à la cérémonie d'inauguration de ce temple et à travers la coupure du ruban, nous le voyons clairement à travers les images, le président délégué du collège exécutif national, il n'est pas seul, il est en compagnie du représentant de la maire de la circonscription 7 Filou Ngamaba, Papa Dieudonné Bantimba, et c'est donc une cérémonie festive. Actuellement, les croyants kimbonguistes du quartier La Base, dans l'arrondissement 7 Filou, bénéficient d'une infrastructure moderne. Et à titre de rappel, fidèles téléspectateurs, cette infrastructure, ce temple spirituel, contient 3000 places. Chers téléspectateurs, 3000 places mises en exergue, ce temple aux besoins de ces croyants-là, mais plutôt également aux non-kimbonguistes, car l'église kimbonguiste est non seulement une église apolitique, mais aussi une église négro-africaine. Et donc, tel qu'a su le dire le modérateur de la cérémonie, tout croyant kimbonguiste, tout homme noir est croyant kimbonguiste. Qu'importe notre origine, qu'importe notre nationalité, tant qu'on est noir, on est appelé à être kimbonguiste. Et donc, nous allons faire un repli sur ce que le président délégué du collège exécutif national a dû dire. Eh bien, Voltaire et tout a parlé de Kimpavita, qui était elle aussi un leadership féminin. Et donc, s'il faudrait que nous parlions
parlions un peu de cette femme, de ce personnage. Maman Kimpavita était née vers 1648 dans le nord de l'Angola et Kimpavita demeure une figure spirituelle majeure de l'histoire du royaume Congo. Prophétesse, aussi réformatrice religieuse, elle prêchait un message centré sur la prière. Voilà, nous voyons clairement le président délégué du collège exécutif national en possession d'une clé et donc va ouvrir ce temple, un acte qui marque l'inauguration de cette infrastructure moderne. Comme d'accoutumé, lorsqu'il y a inauguration, eh bien, la cérémonie se passe telle que vous le voyez à travers les images. Je ne suis pas seule, je suis en compagnie de Papa Mambou et donc Papa Mambou nous dira un peu plus, question de vous faire voir la grandeur et la valeur spirituelle de cet événement. Potondi mingi mama Monica Ngoma somo ya 15 minutes epai na biso epai wapi otinda na tata Simon Kimbangu asili kokota pamba te ruban symbolique esili kokatama na tata député maire ya Brazzaville ya koti na kati ndenge ya koya kosalemaka mpona kopambola temple yango na Kongo ya nzambe ya biso nsima ya kosala mosala mona batindi ye nde akobima bongo nde bakonja leta na babyangami mosusu bakoyingela kuna na kati mpona kotala mosala oyo bandimi ya tata Simon Kimbangu basali ndenge ye moko tata mere alobi yango oyo eza esika ya mapamboli esika oyo ya kopesa kimia esika oyo ya kopesa boyokani mpe bomoko na kati na bana ya ngambiola base epupapa ya bana filu nyonso ezali esengo mpe apesi elaka ete akotika biso te nsima ya awa eta watu babengi solo esengo oyo kuna mpe fanfare kimbangiste azali kopesa ya ye jeje likoloba elaka elongani elaka ekokani mao maloba maki ndenge tokuti kolobaka 9 avril 1921 ezalaki likambo kuna na vula kuna na bondelo tete kamba te mokili otunamaki yo Simon Kimbangu okosala oza na mbongo mpene otoka liboka alobaki batu oza kokaka mbongo na ngai nzambe azaki eloko te mama Ngoma je pense que ezali malamu okontinue mpo koyebisa baninga okaza kolanda biso mama Leticia na monika solo mpo bakoyebisa balanda biso.
donc mise à la disposition des croyants qui viendront dans ce lieu de cohésion sociale, mais également dans ce lieu de prière. Question de glorifier Papa Simon Kimbangu. Nous voyons à travers les images la fanfare kimongiste en train d'entonner des chansons, et ces chansons sont significatives. Au sein de l'église kimongiste, chaque chanson comporte un message. Papa Simon, Alon Vilaye, Papa Mambou, que pourriez-vous nous dire à ce propos? Solo mingi mama Monica Goma ndenge batangile biso na mokanda ya makonzi ya yambo mokapi ya mwambe nzele ya zomi na mibale na zomi na misato alekaki na zomi tuku mibale na mibale tuku mibale na mwambe tuku na misato 1 Roi chapitre 8 verset 15 à 13 ce qui a sauté à Kenya verset 22 verset 30 makambo mayema alekaki na tango ya David azwaki makanisi ya kopekela nzambe ndako kasi data nzambe alokozana makila yote mwana na yo mwana na ye Salomo ayaki atongi ndako ntango nsima ya kotonga ndako babonzelaki tata nzambe bapesaki libondeli kasi tata nzambe alobaki na ye te nakovanda na kati na ndako oyo kolelela bino nyonso maoyo nyonso bakosenga na esika oyo ngai nazali nakoyoka mpe nakoyanola bino mpona koloba ete ndako ya nzambe eza esika ya bosantu esika wapi nzambe avandi ndenge bakolobaka na théologie c'est la présence permanente de Dieu. Le temple ezali bongo présence mpenza mokolo na ngongo na ngongo epai tata nzambe esika wapi masumu na biso makolimbisamaka epai wapi tokobonzelaka tata nzambe nakoyebisa bino na bokebi ete tata Simoki Mbangu mokolo mosusu ayebisi biso ete moyini moko akendeki na nkamba akoti azwi barido ya moni yango neti ndako ya kolala ayibi barido aye koteka na Brazzaville motu akena asombi yango na Brazzaville alala mokaboye barido ya kitoko oyo asombaki ndungi barido yango moko nezongisi na nkamba mpona koyebisa bino ete ezali kama na kosakana te soko mipetoli te komona yango esika na pasi te talaka bakonzi tata député maire ya Brazzaville ye wana na bakonzi banso bao baye na esika bakoti mpona kotala mosala oyo bakroyant bana tata Simoki Mbangu basali na mbongo na biso ya pasi ya kolelelela ndenge boyoki yango na minoko mosusu mbongo ya makala mbongo ya koteka ya kodebrie ntango mosusu kutu kolala nzala mpona kosala esika oyo yango wana tika nzambe ndenge toyoki na maloba tata Reverend Brice tata Simoki Mbangu alobi baoyo nyonso basali baoyo nyonso bamipesi mpona kosala mosala oyo nzambe apambola bango baza na elikya ete bazwi mapamboli abapesa confiance na nzambe wa biso pamba te nzambe akosaka te yango wana talaka maoyo nakokoloba na ntango boye etongi koloba ete 105 ans ya kimbangisme eza koreserve biso basurprise kolalokola likambo ya sika ndenge tata maire ya ville alobi esika oyo esika ya kimia esika ya mapamboli na kanisa ya mama Leticia ezali bongo ndenge wana Papa Mambu, Patabe Mama, Mulanda Tuna, Inzeto wa Kutambula Bazo, Mweni ba Tata Iba Mama, Mfumuze Tuzaki Pundu, Wakote Katika Temple, Tutamuna, Temple ya Toko Beni, Tungamani Muna Pasi, Hansi, Kala Mutangu Yendama, Bakakazeto, Mweni ni Pasi Kati Mutangu ya Mutabi, Mbakufudu, Yansi ya Tungama, Patabe Mama, Mweni tata pastor tukufutiki kianzasa mzonzambi ena kufulu ke kubatilanga bisaku munu kotere mzonzambi tambude bisaku kutunguli mzonzambi nzambi sika bisaku na kadi bisaku batata nzambi mzwanji ngoya nzambi njo kubatilanga lufuva mu kotubona imambu kotere mzo ya mzonzambi tambude lufuva mu njo ya vuvama kondo mambu nzo ya nzambi ina ndo tamulanga malondi meto tata ba mama mutata mana mulanda twena malembe usanzu wa nzo nzambi ya nzambi la bazo batata ba mama mutangu ya bakama ya bakapa pasteur muna ntangu muna tomona wakala papa Luna David papa Ngombo Alfonso batata bagenda
tala bogoto kuna bazo ya fulu tuseni samedi la kuna ikufulu kan kwenda kuna bakongo kwanda batata babaka kifulu une session samilanga kuna kutata nga Longo à France tala luzulu ya samedi tata kimbangu kia tusisila bankaka zetu batata babulili ntuna mpasi muna ntungu tui babaki kibubangu la ulula ngambi la bazo mama ngambi la bazo tata zetu babaka yubakoza premier kemna ntangu muna ya kala le 19 février 2012 atati wa mama tutalanda sababu kia tata kimbangu tala tuna kuna kititi ta yoksa diaka micro kuma manguma unika atusantu diaka muna Construit à l'image de Nkamba Nouvelle-Jérusalem, vous le voyez clairement à travers les images, il est magnifique. Cette infrastructure représente donc un renouveau et voilà les autorités en présence des autorités gouvernementales congolaises, en présence des autorités de l'église kimbangiste, sont donc en train de capturer cet instant et à travers cette photo de famille, l'histoire sera ancrée et transmise de génération en génération. Voilà, fidèles téléspectateurs, grande est notre joie de vous transmettre cet événement à travers les images. Vous le voyez, le représentant du maire de l'arrondissement 7 Mfilou va donc regagner sa place. L'inauguration a été faite en toute quiétude. Cette cérémonie a été une cérémonie d'allégresse. La joie était au rendez-vous et sous le rythme de la fanfare kimbangiste, les croyants continuent à se mobiliser et nous le voyons, voilà. Nous sommes donc ravis car ça n'a pas été facile. Nous l'avions dit, nous ne cesserons de le dire car voilà, des travaux ont été menés, il y a eu également beaucoup de difficultés, mais comme on le dit, Dieu il triomphe toujours. Et c'est donc par recommandation du chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste que ce temple a été construit. À l'image de Nkamba Nouvelle-Jérusalem, la cité sainte, ce temple de 3000 places va donc accueillir les croyants venant de tout horizon. Et Nkamba Nouvelle-Jérusalem, fidèles téléspectateurs, comporte 37 000 places, représentant donc les 37 familles reléguées à l'époque coloniale. Et fidèles téléspectateurs, le représentant du chef spirituel en République du Congo a su le dire, un croyant kimbangiste n'est pas celui qui opte pour le banditisme. Tant qu'on est dans des mauvaises pratiques, tant qu'on se conforme aux pratiques malsaines et qui ne sont pas recommandées au sein de l'église, on n'est pas appelé croyant. Un croyant, lui, il ne doit pas abandonner la prière. Plus nous nous conformons aux règles de l'Église, plus nous répondons aptes aux recommandations de Papa Simon Kimbangu. Et voilà, son œuvre sera répandue sur l'étendue du territoire national, mais aussi à l'échelle mondiale, car nos œuvres sont en train de sillonner dans le monde entier. L'Église kimbanguiste ne cesse de construire, l'Église kimbanguiste ne cesse d'entreprendre, et l'Église kimbanguiste s'incruste à l'échelle dans le développement économique à travers l'agriculture et toutes les autres œuvres réalisées au quotidien. L'Église kimbanguiste est donc reconnue. Autrefois, nous étions cachés et nous étions en train de nous couvrir, on ne priait pas librement, mais à travers l'indépendance Kimpuanza en Kikongo, nous sommes libres aujourd'hui et nous pouvons prier. Aujourd'hui, nous pouvions entreprendre et voilà, nous sommes donc en train de nous répandre à l'échelle mondiale. L'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu est donc en train d'acheminer le monde entier et les croyants kimbanguistes, les païens et tous ceux qui ne le connaissent pas le connaîtront. Son œuvre résonne. Ses actions sont donc imbriquées au quotidien de tout un chacun et c'est juste une joie car Dieu, lui, il ne ment pas. Sa prophétie est en train de se réaliser et nous sommes juste ravis de répandre cette œuvre salvatrice à travers cet organe médiatique appelé Ratelki. La Ratelki, la radio-télévision kimbanguiste, est cet organe-là qui opte pour
l'émancipation et donc officielle. La retransmission de l'actualité au sein du monde entier. Si nous pouvions donc le cette cérémonie a été marquée par la présence des autorités gouvernementales et à toutes ces personnes-là qui viennent de nous rejoindre, le président délégué du collège exécutif national a mis un accent sur le parcours de Kimpavita, autrement appelée Ndona Béatrice, qui était donc cette femme au leadership féminin qui a su marquer l'époque coloniale et qui, à travers son mouvement, a appelé à un renouveau spirituel et à l'unité du peuple. Son évangile, qui n'était pas un texte écrit mais plutôt une tradition orale, était basé sur les enseignements écrits mais avec une interprétation africaine en Kubundu. Maman Kimpavita a prêché Jésus-Christ est le sauveur des Africains. Les Africains sont les vrais héritiers de la terre promise. La libération de l'Afrique passe par la résistance contre la domination coloniale. Pour ça, elle a été ses prises de position de son message ont suscité de vives hérésies. Kimpavita a été condamné et exécuté le 2 juillet 1706. Le révérend Brissetto. Maman Kimpavita a été également brûlée vive, fidèle téléspectateur, portant son enfant sur le dos aux côtés de son époux dans un épisode tragique qui a marqué durablement les mémoires. Kimpavita, accusée à tort, a été brûlée vive uniquement parce qu'elle a prédit la venue de Simon Kimbangu, uniquement parce qu'elle a prédit la venue de Nzambiampungu Tulendo, actuellement présent au quotidien de la race noire. Maman Kimpavita a eu un parcours qui s'est inscrit dans une lecture particulière des Écritures, notamment en référence aux paroles de Jésus-Christ annonçant la venue du Consolateur, l'Esprit de vérité qui demeurait avec les croyants sans être reconnu par le monde. Aujourd'hui encore, l'héritage de Maman Kimpavita continue d'alimenter réflexions et débats autour de la foi, de la spiritualité et aussi de l'histoire religieuse en Afrique centrale. Autrefois, ils n'ont pas cru. Aujourd'hui, ils doutent encore. Pourtant, les œuvres sont en train de résonner. Et donc, nous appelons à la conscience africaine. Nous appelons à la conscience de tout un chacun. 706, Kimpavita, 1887. 1918, Joseph Diangenda Kuntima. Et aujourd'hui, en 1951, Simon Kimbangu Kiangani, actuel chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Nous appelons juste à la conscience africaine. Chacun de nous est appelé à raisonner. Pourquoi ne pas croire en ce Dieu noir? Pourquoi les kimbanguistes optent pour ce Dieu noir? Quelles sont donc les réalités cachées de ce ministère? Pourquoi Simon Kimbangu à l'échelle mondiale? Chacun de nous doit raisonner. Il n'y a rien pour rien. Et donc, l'homme noir est juste en quête de recherche. Pourtant, nous ne recherchons pas, nous ne faisons pas de recherche. Et on dit également que si l'on veut cacher une vérité à l'homme noir, il suffit juste de l'inscrire dans un livre. C'est pour autant dire que l'homme noir est dépourvu de ces réflexes qui poussent à la recherche. Nous voyons donc à travers les images, c'est donc le moment de la quête spéciale. La quête spéciale consiste donc à porter notre pierre à l'édifice. Question de rehausser, de répondre, d'exercer en toute quiétude les travaux de l'église. Cet argent que nous donnons n'est pas moindre. Dieu, lui, il récompense ceux qui travaillent. Et d'ailleurs, au sein de l'église kimbanguiste, nous avons un sigle. Amour, commandement, travail. À travers les travaux, Dieu, il pointe tout en chacun et nous aurons une rétribution le jour dernier car aucun travail n'est vain. Nous avons plusieurs cantiques qui le disent. Mosala, Yapamba, Ezalité, Toko, Zwa, Mbano, Ya, Kitoko. Papa, Dieu donné Bansimba est donc en train de se rendre dans le temple de Gambio la base. Et voilà, fidèles téléspectateurs, nous avons notre joie de retransmettre cet événement. L'église kimbanguiste, une église apolitique, travaille en collaboration avec le gouvernement. Pas parce que nous avons des partis pris, pas
pas parce que voilà tout se dit de part et d'autre, mais plutôt parce que le premier commandement de l'église kimbangiste est respecte et craint la loi. Donc en langue nationale, Banga Petosa l'État. Nous pratiquons toujours et nous nous plions aux recommandations de Papa Simon Kimbangu. Du coup, nous respectons tout ce qui nous a été dicté. Le premier commandement de l'Église qui consiste à la crainte et au respect des pouvoirs étatiques, nous mettons en exergue et voilà pourquoi nous travaillons en collaboration avec le gouvernement congolais. Papa Simon Kimbangu, à travers son ministère, a accompli des prouesses, fidèles téléspectateurs. Son ministère, son œuvre salvatrice qui résonne aujourd'hui n'a pas été en vain. Les prophéties édictées depuis l'époque de Papa Kisolokele, Papa Djalungana, Papa Djanenda sont en train de se réaliser aujourd'hui. Pourtant, plusieurs années se sont écoulées. Pourtant, les trois papas ne sont plus physiquement avec nous. Mais spirituellement, ils sont bien présents. Les papas ne meurent pas. Comme on dit à travers un cantique au sein de l'église kimbangiste, Nzambe a beaucoup faculté. Dieu, lui, il ne meurt pas. Physiquement, il s'en va, mais spirituellement, il reste. Il demeure, il est omniscient, omniprésent, omnipotent, il est parmi nous. Et nous, croyants kimbanguistes, nous ne cesserons de prôner sa grandeur, car il est le paraclet céleste, le représentant légal de l'église kimbanguiste. Et nous appelons également tout un chacun à respecter les commandements de l'église, car nous sommes dans une période glissante. Le diable, il a propagé ses joies dans le monde entier. Et tant que nous serions dans la distraction, nous ne pourrions pas bénéficier de tout ce que Dieu nous promet. Car ces paroles ne sont pas vaines. Dieu, lui, il ne trompe pas. Dieu, lui, il agit en toute droiture, car c'est lui l'être suprême. C'est lui le créateur. Il a créé, mais il n'a pas été créé. Et donc, tout ce qu'il nous dit finira toujours par s'accomplir. Jour pour jour, nous avançons lentement mais sûrement et les milakas sont en train de s'accomplir. Les prophéties sont en train de s'accomplir. Nous sommes juste ravis et continuons de servir notre Dieu en vrai. Le premier cantique que nous chantons lors de nos rassemblements, il dit tout salila saluki nzambi mukieleka. Les Congos, eux, ils savent. Tout salila saluki nzambi mukieleka. Donc, travaillons en vrai. Prenons sa grandeur en vrai. Accomplissons son œuvre en vrai. Sans pour autant nous conformer aux autres pratiques obscènes et déconseillées au sein de l'Église. Suivant le aveuglement, il le dit d'ailleurs. Boulandanga, aveuglement. Il le dit parce que Dieu, lui, il voit l'avenir. Et donc, il voit toutes ces tentations de part et d'autre qui sont mises en évidence, question de nous laisser chuter. Mais tant que nous serions dans les préceptes, tant que nous serions en normes, tant que nous nous conformerons aux prédictions de Papa Simon Kimbangu, nous verrons toutes les prouesses, nous bénéficierons de toutes les prédictions et nous jouirons le jour du jugement dernier. Nous croyons kimbanguistes sommes appelés à vivre, à célébrer, à commémorer Papa Simon Kimbangu dans la foi. Vous le voyez à travers les images, la cérémonie se poursuit donc et donc les autorités, les représentants sont donc partis, se sont donc écartés, ils sont en train de prendre part à un apéritif, question de se détendre un tout petit peu et après la cérémonie se poursuivra seulement. Nous sommes également en pleine quête. La quête qui consiste à apporter un peu de contribution à l'édifice des travaux de l'Église. Fidèles téléspectateurs, en prélude à cette inauguration, un carnaval festif a été organisé dans les artères de la capitale et marqué par des chants, des danses et des défilés. Cet événement populaire visait à annoncer et à partager la joie de l'inauguration de cette paroisse avec l'ensemble de la communauté kimbanguiste. Cette initiative a contribué à renforcer la visibilité de l'Église et à mobiliser les fidèles autour de ce moment historique. Ce moment est donc un moment
historique. Le temple a été inauguré et aujourd'hui les croyants kimbongistes de la base ont désormais un endroit où prier et c'est magnifique. Glorifier Dieu, louer Dieu, c'est important, mais une infrastructure permettant de le rendre grâce en toute unanimité, c'est juste merveilleux et voilà, ayant mis à terme ces travaux, c'est donc une réussite, c'est une victoire, fidèles téléspectateurs, le fait d'avoir mené à terme ces travaux. On peut en parler, on peut en raconter, mais Dieu, lui, il ne trompe pas. Et au terme de cette célébration, les participants ont donc exprimé leur satisfaction. Après le carnaval, les membres de l'église kimbonguiste ont exprimé leur espoir de voir cette paroisse devenir un véritable pôle spirituel pour les populations locales aussi. Parce que, nous l'avions dit un peu plus haut, ce temple n'est pas réservé qu'aux croyants kimbonguistes. Les non-kimbonguistes également bénéficieront de ce pôle qui est donc un pôle moderne. Continuer la quête spéciale pour la visite et pour ça les manasima départ il y a invité la biso na yango biso nyonso tofanda esika tozwami visite ekosalema na nsima ya départ ya invité na biso. Tata pe maman tofanda bisika tozali visite ya temple ekosalema na nsima ya départ ya ba officiel ya ba invité donc tozala esika tozali. Tata pe maman tofanda esika tozali totisa mobulu te visite ekosalema na nsima ya départ ya bapaya na biso. ezali ya biso moko ya kolokota quête spéciale visite ekosalema après départ ya bapaya ezali eloko na biso moko oyo tokokota poko tokoka kovisite yango tozokontinue na quête spéciale nyonso tozali na yango tata maman lekasa na sani kama tokabela nzampu visite ekosalema après départ ya bainvité ezali visite na biso moko oyo tokokota poko tokoka kovisite na yango totia baperturbation te tozala esika tozwami. Quête spéciale ekosalema après départ ya bapaya na biso. Les religieux
prendre en charge. Et 3, à structurer la zone. Voilà ce qui m'intéresse dans ce projet-là, dans cette inauguration-là. Mais toujours, on peut citer plusieurs actions. Vous voyez bien que le président s'intéresse particulièrement au site de Kunzulu parce que ça apporte le développement. Donc l'État, je vous ai dit, est toujours présent. L'État a toujours soutenu les églises. Donc l'église Kimbangis il fait partie. Et l'église aussi doit être à côté de l'État pour essayer de conscientiser les populations pour ne pas qu'il y ait des perditions de la population. Et toujours sur des valeurs que j'ai citées, les valeurs de fraternité, de charité, d'amour. Et c'est mon mimi nanga lelo au beninga yawa na pasteur pour inaugurer église parce que pour nanga yali et vraiment comme on pour la population ngambio la base. Dans l'équipement là depuis église il faut y raffermir la relation entre l'État et l'église, entre quartier et paroisse, entre arrondissement et paroisse pour aider les jeunes. Ba maman, pour aller autour de l'église, ba bongisa makamba mboka, ba bongisa makamba quartier, et puis ba tia le samu na katikati. Ça bo beningai, ça qui n'a libre, n'a yaka toujours. Surtout ça, cet esprit meninga. Il y a quelqu'un qui pour Sam Dabeto, dirigeant, il y a l'État. Parce que il y a quelqu'un qui Sam Koussambi l'avait. Il y a que Koussambi n'a qu'à rassembler la population Sangambio autour de l'église pour Sam n'a qu'à action pour Sam la population. Donc il y a qui est ce mingi et nous mes amis Sam na pasteur qu'il faut continuer à œuvre à faire. Il semble que autour il y a œuvre maison, il y a la paix, il y a la solidarité, il y a la fraternité dans le quartier. Il faut mettre une benne pour voir ensemble. Il y a que vivre ensemble dans le quartier. Autour il y a l'église. Quand il y a église protestante, église catholique, église Kimbangis, mais ne lancez pas. Et là que Samna, par population, il y a Gambio, il y a une maison de Ménéco dans Tarangay, être plus à Tarangay pour pousser la population.
ekosalema na nsima na yango tosengi na bato nyonso oyo baza na ta temple tobima libanda mpona continuité ya programme. Visite ya temple ekosalema na nsima. Tata mpe mama soki oza na kati ya temple tobima poko tocontinue programme. Visite ekosalema bien après. Kosalema na nsima na yango tozonga na bisika na biso poko tokokontinue programme toyoka message oyo tata mokonzi Bule atisi na biso bana na ye ya Congo Brazzaville na mokolo mwa lelo. Tata mpe mama tozonga na bisika na biso mpona continuité ya programme. Visite ya temple ezali eloko na biso moko oyo moko tokokota mpe tokovisite bijou ekosalema na nsima na yango na ngonga oyo biso nyonso tozonga na bisika na biso mpona continuité ya programme toyoka message oyo tata mokonzi Bule atindeli na biso bana na ye ya Congo Brazza. Tozonga na bisika na biso. Visite ya temple ekosalema na nsima na yango baye nyonso oyo baza na temple libéré poko toka kocontinue na programme. Tozonga na bisika na biso tofanda kimia poko toyoka message oyo Ziampu atindi mpona biso bana na ye ya Congo Brazza na mokolo mwa lelo. tozonga na bisika na biso mpona continuité ya programme tozala kimia toyoka message oyo tata molimo santu papa simon kimbango kiangani
Zianfu atindi mpona biso bana na ya Congo Brazza. Yango tozala kimia poko tokoyoka message wana oyo ezali na portée hautement spirituelle. Euti kosalema awa ndenge touti koloba ezali hautement spirituel yango tozala kimia pour togarde molimo sans kasi na biso na yango tata mpe mama tozonga bisika tozali mpona conjupe ya programme. Merci Fluki. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, la mission qui m'a été confiée est arrivée à son terme. C'est ainsi que je remets le micro auprès du pasteur départemental pour la suite du programme. J'ai fini au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na komba tata mwana pe molimo santu tozali ko continuer programme na biso balobi na biso tant ezali oyo batu bakende ko visiter temple na biso mais sikoyo tozali ko continuer programme o tozali na message oyo tozwi oyo papa président du collège alingi apesa na biso nyonso yango wana tofana na bisika na biso tolanda message wana ezali koloba nini kimbangiso ye toloba nini tomoni o tomoni te toko continuer o tokolemba yango wana batata na bamama baoyo bakoti na ndako awa bamoni tango pe bokozwa tango ya kokota kuna bino moko bokomona bongo oyo etikali tozonga nsima yango wana ndenge tolobaki biso nyonso tosimba na maboko mpo ete tomema yango kino suka yango wana eza kosenga boyokani eza kosenga kimia. Alors sans plus tarder tokomi ko benga papa président du collège papa na respect nyonso telema oyo akozwa micro po ete oyo akopesa biso message oyo papa atindeli biso. Bondela okombo ya tata ya mwana pe molimo santu yawe nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe molimo santu yo tinaki biso toya awa mpona kosala oyo yolingaki solo biso tozali bato masumu me yo okoti okati na biso mpona kosala mosala oyo opesi message akopesa na bana bwa yo papa tokoloba nini monso mazali na yo yo liboso biso nsima bongisa ndenge obongisaka fungola matoi ya bomoi toyoka message tolanda tosalela na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu. Amen. Batata na bamama bapotoko mbokeno bano baza na likolo kuna baza kosala makele mingi
déjà na lobaki awa na yi kopesa message ya tata mokonzi ya bule. Donc discipline ezali nécessaire pour toyoka maloba ya nzambe molimo santo. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Ndiempo alobi boye. Ya liboso na sina lobaki na bino apesi merci mingi. Ba félicitation. Na monso tozali kosala. Banda oyo tosala plateau de 15 ans. Ya sepelaki makasi. Na plateau asengaki to continue kosala na ndako ya mama na résidence yango wana asengaki bo nyonso bazali kuna babima mpo na misala ekontinue. Na ngambi na base amonaki na bilili ndenge batinaki baimage asepeli makasi yango alobi lelo likolo ezali polele asengi na biso bonso tozali nango tosenga ye nzambe akopesa biso yango tosengaki na bainvite na biso nyonso bajournaliste ke ndiampo azali koyoka biso tosenga monso tozali nango. Après kopesa biso merci na ba félicitations alobaki boye apesi opération ya $20. Opération yango ezali na tina e tina nango ezali makasi yango wana asengi na biso bonso totosa opération $20 wana pona nini ezali na likambo esengo oyo ezali na Yerusalemu milikambo wana ezali d'une extrême urgence yango napesi délété le 24. Le 24 il faut tokokisa likambo wana yango ezali simple. Papa José Masala toyebi ye ye moto azali kodira ba $20 wana ozali na ndako esengami na bakroyant nyonso na basympathisant ke na paroisse oyi na lisi ya bana na yo wuke na département wuke na nini me lisi wana bosali mbongo directement na Yerusalemu ekovanda wa te pata kolongwa te nyonso na Yerusalemu na balisi nyonso yango wana responsabilité epesami na biso bonso bapasteur paroissio départementaux biso bonso. Papa alobi boye oyo abeko père etaliye nalobaki na insiste mingi abi tina ezali makasi azali likambo d'une extrême urgence mais ezali likambo esengo na boyo bakopesa oyo bakoboya opesa alobi etali bango. Donc biso bonso totosa soki pasteur paroissial ozali komona ye te mais ntango aza kotia il faut yo yina liste na yo ya l'action kaye ya monene oyo aza kotia bakombo nyonso opesi soki ozali na bana bayebi kosinye te
signer la place na bango pote ezali nom prénom montant signature oyebi kosigner te mwa griffe omemi mwana asali na place na yo bambongo wana tu na bakaye wana nyonso eke na Yerusalemi oyebi nde batindikaka depuis Yerusalemi otindiki joto mwana papa José Masala pote yango esalami mpona ekende lobi moto wana akolongola na butu ya le 24-25 mpona kokende na boba kopesa awa batata na bamama tozali kodzela likambo soki nzambe alobi bongo yo kotia dutu te na masuwa ya Noa balobi tokota toboyi ndenge nini Noa aza kokota so masuwa na lore boye alors que tozali yali moi makasi boye mais après tokumaki kolela ekomaki trop tard Noa fungola masuwa yalobi afungola ezali na ngai te misusu alobi me Noa ngai nazalaki kolia na yo fungola masuwa yalobi ezali na ngai te donc esepesami na biso bonso totosa tolanda likambo ya mibale papa asengi boye alobi bokokisi likambo ngambi la base tala ngai papa mfumalonga asa afongolaka tozokendaka korenove plateau la même chose mais awa ezali kofongola ya liboso po te édifice oyo papa akaki nani koinaugura yango te donc bana lelo efandi na kati kuna nzambe tata mwana mpe molimo santo ye alobi na likabo monene bopesi na tata nzambe nkolo tata molimo santo to lemba te toyika mpiko me tosala ye confiance tosilisa ya tala ngai tosilisa makambo ya kinshasa vubu tobi me papa tozali kokoka te bana balembi po te mingi balobi bazali su na mbongo te ya lobi faites moi confiance oyo nazali koloba na bino makosalama bolia nzete ya bololo bolia nani nzete ya bololo makambo manga makosalama monso masi bakogisami alobi to observe kaka basini tolelaki mingi nayakaki awa ye na ba 23 heures avant-hier toleli me papa mvula tokozala na bapaya ye alobi boyebi nde na nyokisaka mvula bobanga te ye ntango na ye na tai likolo de toile ezalaki te bongo papa likambo oyo ndenge nini po te na la veille na ndenge esalami na infrastructure kuna butu nyonso mvula ezalaki me awa si mvula enoki tokosala ndenge nini et papa conseille tous les jours papa na tongo et na tongo alelo adjonisi faites-moi confiance nzambe azali nzambe
alobi fotosilisa tangai ye mona monoko na ye alobi surtout boko kinsazevu elobi papa ngai te alobi kinsazevu bosilisa ngo kaka na vile date mosusu napesi te po te batata misato bazali deja kuna bopesaki mokolo bango baza kodila bino kaka na vile yango wana batata na bamama devi ya suka toli papa ndenge yo ozali kosenga bambeto na nyonso na puisque hôpital bainaugure kango ezalaka dia na bato na kati oyo bazali mpe na kosala bapremier soin na biloko wana tu papa ezali kozanga 24 million ye alobaki ngai nakopesa na bino me bosala ngo na date oyo toyokani kinsazivu nazali na date mosusu ya kopesa bino te yango wana alobaki ngai papa tokotala na ntintani tokosala lelo ye alobi ngai nalobi na bino date mosusu ezali te soki bozangisi échec ngai kinsaza ngubu nazali na date mosusu te ndenge toyokani na ndenge walifu kosala batata na bamama papa alobi boye oyo ya kosala mapamboli ya mapamboli oyo bakobuya ya kosala vu bazali kobebisa ya kokomplike bango makasi e tolelaki mpo na bana oyo bazalaki na ngambio papa kado oyo bana bapesi yo ndenge koko ya abraham asengaki na yo ntango ozoki kokende na sodome na gomore eske na kado wana bana wana oyo babimaki na lingomba papa ndiampu alobi boye alobi baparo na bango batata na bamama na bango bandeko na bango bakozala kuna o bakozala te papa bakozala loba na bango boye na bapasteur paroissio ya bana wana batala bizali na bango na bakartier na bandako 6 mois, une année, 2 ans, 3 ans. Et lui, papa, malobi malam, et nous le banou. Oh, il a changé malam. Dans les 6 mois après, hypocrisie. Ndenge tosalaka, tant tosalaka baptême. Au moment où on benga kuma moto, nazalité. Balobi bolanda malam soki bana wana achangé elongo lobani ezala ba SPC ezala ba suivre biso bonso soki olobi mama inter a changé remi kosala mabatali dossier nyonso nini ezolakisa a changé mpo te ye azali su mondimité me ndenge aza kotambola na quartier ndenge toza koyoka ndenge famille na ye ezali koloba il n'est pas interdit à un homme kimbangisi ayakaka na baculte na biso ezali interdit te sauf soki azali moto ya mobulu moto ya bitumba wana ezali interdit un homme kimbangisi akokoyaka ne régulière omo kosambelaka o tolobani kaka landa nzela bongo bayamba yo donc bango wana bazali exclu na lingomba bazali bano kimangisi bazali interdit te soki bango yandaka nzambe
Mais ils sont des non-kimbangistes, puisqu'ils ont été exclus. Ils allaient être basés la pénitence, non. Babimaki. Mais ceux qui ont regardé ensemble, tout le monde a dit que mon boulot, tu vas interdire. Tu vas interdire puisque Azali Moutamoboulou, puisque tu as non violent, apolitique. Bata Kenya, Imemia, Boboto, Ndenge, Tata Mukonza Uchugolubao. Alobi même le micro, que Tata Mokonzi, Ezala, Tata Denis Sassou Nguesso, Kimbangis, Yebani Bato, ya Kenya, Oyo, Basungaka, Oyo, Bazaliwana Pona, mboka etambola ngwana na kunzola lobaki na ba communauté mosusu balanda exemple. Mais ceux qui ont ozali obimaka okoma na yo na masanga azali abisote okoma na yo na mobulu ozali abisote il faut nani otika makambo wana. C'est la même chose autour de les musiciens. Misusu bakuma mandefu ebele. Misusu bazali ba star, babeta kana biloka mike. Donc akuma les musiciens mukili. Peut-être il y a essa musique à Nouvel-Orient, Horizon, je sais pas comment. Wana azali su abisote. Yango wana côté wana tokotala malamu bazale bokolbano mission première église ali ko sauver les âmes. Ah mais mission première église etoka moto à l'état brut. Oui, totoka moto à l'état brut azali ayebaki na lité aye. Mais bango wana bazalaki na kati na biso bazalaki bato mobulu. Yango wana lingomba binisi bango. Mais pour les gens sa bango il faut pas respecter Nzela wana. Papa inspecteur, on l'a na malam. Yango wana nzambe na biso na auto pesiye a pesi biso likabo wana. Biso moko tote ya bana pona balanda bajonga. Na sima wana papa pesi banzembo. Mibale moko na jeteki moko na dirigeant banzembo wana message ezali na kati oyo ezali continuité ya nyonso ya lobi batata na bamama likambo oyo tomona yango ya pamba te luka e papa insiste na likambo olimisanga na lulimo mingi po te tolobaki 17h il faut tosilisa mais nakanisi na nsima awa défilé d'honneur basuivi balekani ntintani même 10 minutes si biso totelemi na oyo oza nango mpo na kokokisa komo na yo me toyeba boye papa alobi kokabelaka nzambe ezalaka moins compliqué mpo na nini ye azali na miso yo ozali na 1 million oza kopesa nzambe 1000 francs. Est-ce que c'est normal? Est-ce qu'on reconnaît qu'il y est? Il y a plus de 1 million, ils ont payé 1000 francs. Wana, rejoint malédiction. Ndenge Ananias na Safira Badwaka. Nzambe la kabolaka ye, Proverbe 11-24. Oh, il y a plus ça kebele. Nde ou azeko sonrichi. Mais ou azeli ko bomba, azeli ko s'appauvrir. Yo moko na mutu no sala calcul. Oyo nzambe apesi na yo. Papa lobi bosunga ngai. Kabela ye na ndenge abozwi na yo. So aga na 5 000, opesi 1000 francs. Ah, ça se comprend. Pour na 10 000, opesi 4 000 ou 5 000 ou opesi nyonso. Ma part mon ezali na degré ou ozali kopesa. Moto na 10 000 api 10 000 nyonso.
Et abali kotambola makolo te ndako na nzela baonge bazali na ye e bazali kobeta fanfare parce que asali ya solo mais ozali na 1 million puis 10 000 Satan azali kobina na yo po talobi omoni ason foot na nzambe api nzambe 10 000 elingi oloba ke 990 000 apesi na satana kosoma mapapa kosoma montre kotonga ndako kosoma mutuka kolala na climatisation ou kokanisa mwasi ya mibale ya misato ya mine satana sepeli donc batata mama tokotelema mbala moko premier tour deuxième tour na 10 minutes topesa nzambe na biso ye azali komona yo moko pesa ye na motema malamu kabela nzambe na yo na nsima tosali comptage e toyebi mbongo wana nyonso oyo esesili tozali na groupe bapesi mpe biso ezali kasimo ya sika tokoleka kobenir yango na ye tata molimo santu akobenir yango à travers biso awa esili me totika na bitumba ya kinsazi vubu ya tala ngai mbongo ekozwama awa ezali mpo na misala me lelo tozali le 19 si totali mpo na tala ngai etika na biso 8 jours kinsazi vubu normalement à peu près 10 à 11 jours donc mikolo esi esili kabela nzambe na yo topesi jeteki pesa biso nzembo wana e na nsima dirigeant kolanda tosisi nani wana na komba tata mwana mpo molimo santu
miso majali komona matoi na bino majali koyoka ozangi mayele ya kososola tango yo miso majali komona matoi na bino majali koyoka ozangi mayele ya kososola tango yo maye makomama na mokanda manzambe mazali kolumbana ozangi bososoli bandimi ya ndenge nini maye makomama na mokanda manzambe mazali kolumbana ozangi bososoli bandimi ya ndenge nini miso majali komona matoi na bino majali koyoka ozangi mayele ya kososola tango yo miso majali komona matoi na bino majali koyoka ozangi mayele ya kososola tango yo maye makomama na mokanda mwanzambe majali kolongana ozangi bososoli bandimi ya ndenge nini maye makomama na mokanda mwanzambe majali kolongana ozangi bososoli bandimi ya ndenge nini ilemo bizali kotalisa suka ya mokili banana ozali komona tobozali komona te ilemo bizali kotalisa suka ya mokili banana ozali komona tobozali komona te mokili mongulumi na masumu kasi bino bososoli te bana bato batundani na posa ya nzoto baboyi kosalela nzambe bamipesi na bango na misala mabe ya satana babosani ete nzambe alingi kokata likambo bamipesi na bango na misala mabe ya satana babosani ete nzambe alingi kokata likambo ilemo bizali kotalisa suka ya mokili banana ozali komona to bozali komona te kokamwa ilemo bizali kotalisa suka ya mokili banana ozali komona to bozali komona te kokamwa satana amoni ete suka na ye solo esili kobelema asopi mangoma mpe batonga na ye bazali koteya na kombo ya kolo yesu abana ozala mayele azalaki na mbuya na ngai solo mobebi ye yango nazali kobelela butu moyibino batimi obatela milipema olinga molingana osala osalaka ye suka ezali koya abana konananga abana motika biyokayoka nazalaki na mbuya na ngai solo mobebi ye yango nazali kobelela butu moyibino batimi obatela milipema olinga molingana osala osalaka ye suka ezali koya nzambe bozala na mayele bozala na bosala na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala na mayele mpe na bososoli bana na nzambe bozala
na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe Otere mokili mobebile mokili monuni na male Obali bozambe manzali lisusu te basomoni pesila Bazala mayele ya swagama Na bosoli ezi Nzambe alinge bakatali Bozala mayele pe na bosala Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Vana na Nzambe ile bonizali kotalisa suka ya mokili bana izali komona na pasa izali komona na miso Bana nakosa bino te bana bozala mayele pe na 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 nakosa bino te bana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Bana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Bana na Nzambe bozala na mayele pe na bososoli Malembe. kotala côté présence la sentir kotala côté présence soki basse boye soki ténor boye soki nani boye kotala côté présence
nasili kotia bandimi banga bilembo etikali moke nasepelisa bandimi banga kwete natangwa suka nakotala na elongi soki ozangi kombo ya kimbangu okobika te kwete natangwa suka nakotala na elongi soki ozali na kombo ya kimbangu nde okobika lokola nasili kotia bandimi nanga bilembo etikali moke nasepelisa bandimi banga kwete natangwa suka nakotala na elongi soki ozangi kombo ya kimbangu okobika te kwete natangwa suka nakotala na elongi soki ozali na kombo ya kimbangu nde okobika nakosi te basoda banga batelemi solo kokunda etumba kolongola bato ya mabe solo okati ya mokili nakosi te basoda banga batelemi solo kokunda etumba kolongola bato ya mabe solo okati ya mokili nolotaki nazalaki na ngambo ebale mingi bapumbwaki kasi mingi bapumbwaki te vula evula ya motekonoka ekolongola bato mabe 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 kandalanga ekosilisa bandoki kandalanga ekosilisa bato mabe ebobongwana avula ekoloka bato mabe evula ya motekonoka ekolongola bato mabe evula ya motekonoka ekolongola bato mabe evula ya motekonoka ekolongola bato mabe bandeke bangala lingi kotindo mokili kolia misuni ya bayeba yokaka te kosala feti pete baumbeli na nzala ebobongwana avula ekoloka bato mabe evula ya motekonoka ekolongola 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 bato mabe nyongola tondina mawa na tondina mawa bandimi mingi bakokufa nyongola tondina mawa na tondina mawa bandimi moke bakokuta ebobongwana avula ekoloka bato mabe evula ya motekonoka ekoloka ekolongola bato mabe
yangola tondina mawara tondina mawa bandimi moke bakokota ebabangwana ambula ekoloka batwamabe Evula ya mote konoka ekolongula batwamabe Evula ya mote konoka ekolongula batwamabe Evula ya mote konoka ekolongula batwamabe Merci, je te qui, merci dirigeant. Na tata wana ba mama Nzambe nkona Yesu na tata molimo santu misato na kati ya moko banda mokili ebanda ye azali na ye cohérent mingi bazali koyaka na mokili koloba na kombo ya tata Nzambe na suivre ke ba journaliste na moko na télé Congo azali kolakisa ba pasteur ndenge oyo alobi ngai nkolo moto atini ngai oyo alobi ngai tata molimo santu natini ngai Nzambe azali moko na kati ya misato na kati ya moko ye azali cohérent mais azali na ye passion likambo na ye soki alobi lelo ekolekaka jamais na nzembo ya jeteki toyoki message batata na bamama question wana na mitunaka mingi balobi tata na biso Nzambe molimo santu mais sayela ndenge azali kotinda olobi te Satana azalaki kobengama Lucifer ange ya Nzambe lelo tokoma kobenga ye soki balobi ozali Satana ofii ngai me ndenge nini lisumu nini ye asalaka désobéissance kaka aboyaki kotosa tata Nzambe nkolo ye tata molimo santu yango amabwakama ose me ngai na yo mbala mingi tozali koboya kotosa tozali kodésobéir botala lelo inauguration jeteke elobi na biso bapasteur bayaka binzani ya lokuta mais awa pasteur moko apesamaki awa alinga bumisa bana alobi ngai papa simoki mbango tianga napesi ngai programme ya kosilisa temple sans que natosa bino nazali na mission après ntinsani tosalaki mwa mbongo totikaki ye alobi nazali na mission bomoni retard apesi e Nzambe comme azalaka na programme na ye na lopoto balobi la vérité est têtue message oyo ezali na biso bonso
kaka ya ngambio te toyoka oyo nziampo azali koloba tolanda ye mosusu azali te mosusu azali te namonaka na baeglize mosusu bati foto ya nziampo papa Simoki Mbango ya 21 balobi toyebi azali nzambe molimo santo me biso toza na bino te lingomba ekotikala kaka moko oyo nkolo Yesu ayokanaki na tata molimo santo liboso kuna nzambe ye moko azali koagir après mona ntango ye alobi soko il faut leka na ngai soko omoni ngai omoni tata yango wana bafarisien oyo bazalaki mibeko ya la loi bazalaki kocomprendre te me ye avoya kende alobi nakotinga bino mosuni mosusu akovanda libelele na bino me bamokili bakoyeba ye te yango na dirigeant alobi kokota kuna so ozali na nkombo ya kimbangu te pa moyen soko ye ozali na nkombo ya kimbangu te okokota te yango wana bozo komona bakonzi baza kokendeke na Yerusalemi nde bomoni na bilili président Tshisekedi akei kuna avant élection akei kuna nasakola bino akei kuna alobi nkambe ekomi ville sainte yango omoni tata mokonzi akei na kunzulu alobi na bino bolanda exemple nzela mosusu ezali te moyindo ozali na nzela mosusu te soki ozali na nkombo ya kimbangu te okokota te me ye ezali koavertir biso ke mvula ya moto ezali koya tika bizaleli na yo biso bonso toso ronge tata molimo santo e tozali kolanda na nsima tozala chaîne moko elandani awana kuna na nkamba ezali ye na Congo Brazzaville ati ngai yo landa ngai koluka te ngai nakoluka na nsima papa bwe no ngai nasi nasimbi ye yo landa ngai na nsima tozala nsima soki te okokoka te me soki olobi ngai il faut nasimba papa na ndenge na ngai mama tata ozali na nzela te il faut toyebaka 1 Corinthiens 14 Dieu est un Dieu d'ordre azali na cohérence bomoni papa Simoki Mbango ya 21 il fallait dire nkolo Yesu en 1948 nkolo Yesu alobi na ye oso okokisi bima ebi te toyokanaki 30 ans et alobi l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial papa Simoki Mbango bango bazali cohérent nkolo nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo e alobi na biso monso mazali epai na ye mati bakonzi na Congo Brazzaville me yo soki ozali kotosa bakonzi te kobudeke kosalaka bango boye me yo ozali komata Yerusalemi pasi ya pamba misala ya pamba totosa tolanda même si moto batina liboso azali kola fourmi landa ye po te nziampo apesaki ye mbote yango wana nzambe azali kolakisa biso na banzembo mibale makambo mazali koya
makambo ya kitoko na boyo bakotosa ye bakolanda ye bakosalela ye. Mais yasa lobaki yango atimboyi libula monene oyo ekozipa boyo bazali kobunisa ye. Mingi babi nga na bunisi papa te nga na zobunisaka bapasteur mozali kobunisa papa. Bana lelo tubela landa tozali kokende yo landa salela o tata nzambe nkolo izu tata molimo santu bazali kosenga na biso bolingo mibeko misala mibeko ezali kotambusa biso bolingo ezali kopesa biso lokumu me misala ekomema ngai na yo na mboka elaka. Misala ezali kosokola mama tata Kimbangis sympathisant na bano Kimbangis bazali awa nzela mususu ezali te. Mama Kimba Vita azalaki au nord Angola nzela kaka oyo nde yango ifuto landa yango moto kopesa biso oyo tozali koluka. Mais soko ozali Kimbangis okeneki te na 26 ozali concerné makambo nga naza koloba te. Bango bazali babungisi et naza koloba na non Kimbangis, il y a des gens qui portent les mêmes couleurs que nous qui se disent Kimbangis mais ils ne sont pas les nôtres. Nous les appelons les dissidents. C'est comme les anges qui étaient avec Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit qui ont décidé de quitter le royaume céleste. Depuis ce moment, on les appelle les enfants du diable. Donc ceux qui nous ont quittés, qui ont choisi cette voie, malgré qu'ils continuent à utiliser nos uniformes et à s'appeler Kimbangis, ce sont des dissidents. Ils ne sont pas les nôtres. Ils ne se comportent pas comme nous. Et ils n'ont pas l'Esprit Saint de Ndiampu. Mais nous, nous avons cet Esprit Saint. L'Esprit Saint et Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit sont en nous et demeurent en nous et resteront en nous éternellement. Ceux-là, si vous voulez les avoir, il faut leur demander juste emmenez-nous en Kamba. Ils vont vous dire non, mais en Kamba là, il n'y a plus rien. Oh, mais en Kamba, mais non, c'est des souffrances inutiles. Et vous comprendrez que comment un Kimbangis ne sait plus là où se trouve son siège. Là où est né le Kimbangis. Là où demeure Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Là où se trouve l'eau bénite en Kamba. Là où Kimbangu, Papa Simon Kimbangu de 1921 a un œil ouvert, un œil fermé, en chair et en os. Donc vous comprenez que ce sont les babungis. Ne les suivez pas. Je vais le dire ici, ça ne les concerne pas. Et voilà, Batatana ba maman, Nakanisi, Togomo la démonstration de force. Après des flots d'honneur 5 minutes, tu peux 10 minutes. Même chose à une autre Kimbangis, comme ça comme on a. Quand vous baptisez ici, vous êtes en train de bâtir votre maison au royaume céleste. Nous sommes tous Kimbangis, au même pied d'égalité. Il faut travailler, accomplir l'œuvre de Jésus-Christ par son envoyé, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit. Merci. Merci, soyez na kuma tata mona pour le santo. Amen. totonda maloba bapesi na biso mpona kolendisa kondima na biso na komba tata mwana mpe molimo santo na komba tata mwana mpe molimo santo
ndenge bapeseli biso programme tokomi kokota na honneur. Donc toyeba kogere ntango soki honneur esili oyo etikalaki na biso na bapoche to tozwaki ntango ya kotia yango te tokotia sani po ete towela ntango mpe batata na bamama mingi bazalaki na kati na ndako ya nzambe ntango balobi bobima babude te ezali kaka mpona kokwesa ntango. Temple bakofongola yango ekozala kofungwa mati 20h. Donc bokozala na ntango na bino bokota na kati soki bokozwa bafoto soki bokotia mabolongo na se mpona kosenga ndenge papa alobi likolo eza kofungwama etali kaka bino. Mais pour le moment bopesa biso nanu ntango tosilisa oyo bapesi biso na kati na programme. Merci d'attention de bino. Pour votre fidélité. Ah bon. Kaka MSSK nous appelons ça Kaka MSSK. Juste après la bénédiction et la visite de ce temple, nous avons écouté du président délégué du collège qui a donné nous avons suivi comment ou à quel point sa divinité demande la construction des temples, le fonctionnement de certaines infrastructures et aussi finir à l'immédiat les travaux et lui donner les clés. Voilà, nous avons le Focola du plateau, le centre d'accueil de la ville de Brazzaville. Aujourd'hui, nous avons inauguré le temple de Ngambio la base. Il nous reste la paroisse de Talangaï qui se trouve dans le 6e arrondissement. Nous avons aussi Kintasabi Bobo dans le département du Pôle. Il y a la construction de l'espace sanitaire et aussi de la radio-télévision kimbangiste. Voilà donc sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani demande la force auprès de ses croyants, auprès de ses bébriques que nous sommes, et il a précisé qu'il n'y aura pas de changement sur les dates données. Donc c'est pour dire aux fidèles, c'est pour dire aux croyants kimbanguistes que c'est le moment de hâter les pas, c'est le moment de donner la force, puisque quand il avait commencé son travail, on lui avait demandé, mais Simon Kimbangu, toi tu veux construire l'église, est-ce que tu as de l'argent? Il avait simplement répondu que je n'ai pas de l'argent, mais mon argent, ce sont les gens qui croient en moi. Mon argent, ce sont les croyants kimbanguistes. Voilà, donc on ne doit pas faire honte à notre Dieu. Nous devons exaucer ce qu'il nous dit toujours. Donc, pendant que nous travaillons dur pour Papa Simon Kimbangu Kiangani, nous devons être sérieux parce qu'il n'aime pas des gens qui font du n'importe quoi, tel que surtout aujourd'hui la jeunesse kimbanguiste ne doit pas être perdue dans tout ce que le diable est en train de faire évacuer dans ce monde. Nous ne devons pas suivre les mauvaises compagnies, nous devons montrer l'exemple, puisque nous sommes l'espoir de l'Église. Nous devons être exemplaires au sein du monde entier. Et nous avons ensuite suivi les deux cantiques demandés par le groupe théâtral kimbanguiste et aussi la grande chorale des dirigeants. C'est pour dire simplement dans ces cantiques qu'il n'y a pas d'autre chemin pour l'homme noir, pour l'homme africain ou pour l'homme du monde entier si ce n'est pas l'Église kimbanguiste. Donc nous allons suivre un seul Dieu, nous allons suivre un seul chemin, c'est le kimbanguisme. Et donc soyons prudents, amis téléspectateurs de la radio-télévision kimbanguiste, chers croyants, soyons prudents et faisons attention avec la promesse de Dieu, puisqu'il ne fait pas une chose sans plutôt promettre ses croyants. Voilà pourquoi lorsqu'il promet, il réalise. Alors faisons plutôt attention aux promesses de Dieu. Je ne suis pas seule, je suis maman Emalor Toussiama. Je vais passer le micro à maman Laetitia qui va aussi relater l'exhortation du président délégué du collège.
parole batata bamama tozolanda culte biso ya mokolo ya lelo na paroisse ya ngambi la base batata bamama tolandi bandeli ya culte na biso awa tokomi na moment oyo ya honneur tolandi mate ya papa mokonzi na biso. Très bien, merci na bazali kolanda biso partout na monde biso na oyo ayebisi na biso bana na ye ya Congo Brazzaville na mayema likaki na Congo Brazzaville apesi mayemonso papa Simon Kibaokiangani alobi na ye mpe banzembo tolandi na bokebi nyonso batata bamama tozali na lingomba ya papa molimo mosantu makambo nyonso tozali na basekre nyonso yoki mbongi histoire yango papa mbenza azoloba na biso bana na ye tozalaki bati ça veut dire tozali Simon te na papa Simon Kibaokiangani mayemonso azoloba na biso tozala bana baye tozala bana botosi tosala misala na ye pamba te tokomi na suka bilembo bizali komona toyoki na nzembo oyo jetiki ayembisi biso oyo papa Simon Kibaokiangani alobi na biso bana jetiki bayemba nzembo wana mpona bana na ye Congo Brazzaville bilembo bizali kotalisa lakisa solo suka ya mokili kasi biso bana na ye tozali kososola te ezali komona na poisa na miso na biso moko me tozangi bososoli batata bamama tozala na bososoli pamba te ye alobaki na biso soki tomoni mituki maya ezoningana tokomi na tuka ya likambo tomoni mikili ya bopaya ezoningana partout 4 coins du monde ezoningana baguerre bipai biso yango mpe papa azoprofite misala partout apesi biso misala ya botongi Brazzaville baparoisse na biso apesi biso misala ya plateau de 15 ans apesi biso misala ya ngambi la base apesi biso misala ya etala ngai mpe Kinshasa bibubu me bikateli mpe na nkamba topesa tokomi na suka kambo nyonso ntango nyonso to bikateli ezoyela biso tokoki alobaki kokoteka bilamba kasi tokoteka mpe yango te po tozali na nzambe na biso ye azosunga biso ata ya mingi ezozanga kasi ya kotonga lingomba na ye ezozanga te ye alobaki na 1921 naza na mbongo te kasi mbongo na ngai ezali bato na ngai bato yango ezambe biso bakoko na biso babandaki mosala yango biso tozokontinue tozokoba na yango ata na pasi minyoko mvula moi na nzela na ye kaka papa Simon Kibaokiangani tokolonga na nzela na ye batata bamama tomoni ndenge tokoinaugure église oyo ya ngambi la base ezonginga na miso okoyeba ti tomoni yango pasi na mbongo ya makala oyo ya mungu oyo ya makambo nyonso ya pasi kasi église na ye etongami lelo esengo eza makasi awa na paroisse ya ngambi la base batata bamama kino bazokolanda bisika nyonso kozwami mwana papa Simon Kibaokiangani azala ya kosepela pamba te azotinda biso misala misala na ye po te tolonga na mokolo wana ye alobi me abibeko toza makasi te na bolingo mwa moke kasi na misala tosala misala na ye po talongisa biso misala yango wana ezomonana na miso ezomonana na polele yo moto ozosala te ozolala na ndako kibati na ntango oyo na papa Simon Kibaokiangani po te olonga alongisa yo na misala na ye kibati kolesere na papa matoi na biso eyoka nkamba elobi nini nkamba azosenga nini nkamba azotinda nini yo moto ozolala na ndako yo moto ozoya église te yo moto ovanda ba 3 mois 4 mois ozaka na ndako maye papa azoloba yo ozoyoka te oyokaka lisusu te ovanda na yo me mokolo wana ekozala lokola ntango ya Noe papa ye akangi ndako na ye yo ovandi yo otikali okota ndenge nini awa soki papa akataki likambo na ye lelo na ngambi ya la base yo oza na ndako obondeli te bisengo ya lelo ozomona ngo te papa mama profite na mwa ntango oyo toza na yango bongama tozali bana na ye arécupere biso abwaki frais de récupération mpona biso bana na ye batata bamama tosala makasi tosala pamba te tokomi na suka awa le 19 lelo toinaugure ndako ya la base le 27 kozala kuna na tala ngai misala ezomona na Congo Brazzaville topesi lisusu mikoko te ya papa mambu ayebisa biso mayema azoleka na ngonga oyo na ngambi la base. Mama Laetitia matondo mingi na banzete tozalika kokopa koyebisa bino ete tozalika na paroisse ya ngambi la base epai wapi tosili kolanda inauguration to bofunguli ya temple ya sika na cadre ya 5 ans ya kibangisme toyebi ete solo
bainauguration ezali kokoba oyo ya lelo toyoki totali tolandi maloba ya mokonzi ya mboka tolandi mpe maloba ya tata Simon Kimbangu Kiangani oyo apesaki na président du collège exécutif national awa na RC tolandi mpe exhortation na ye kasi likambo oyo tokokanga ete nzambe akopambulaka pamba te awawa tosepelisi nzambe mpe asengi atani maboko alingi apambula biso asengi $20 na mwana nyonso croyant nyonso ya Brazzaville toyeba ete na 9 arrondissement oyo eza na kati na Brazzaville esika nyonso yo kosambelaka omilengele mpona kopesa ya yo $20 dans 3-4 jours mosolo mona mozali kozelama na nkambo eluselema ya sika mpona misala oyo ezali kuna na bandi ete ekozala na biso bosenga nani aza na bezwa lipamboli te biso banso oyo azali ke ndenge nzambe apeseli yo tokokopesa mpo ete nzambe apambola biso ezali lokola tata moko akendaka na gombe epai ya papa kisolokeli alobi papa pasi eleki mingi mosala nazwaka te makambo nyonso pasi pambola ngai nzambe atuni oye na nini oyo eloko te alobi mwana na ngai lipamboli bazwaka ngo ya pamba te apesi mbongo kende kosomba ta savon oye nango mpo ete napambola yo yango wana batata bamama mosala ya kitoko tosili kosala na ngambo la base tika ete tofungola mitema tofungola maboko tosala balingi mpo ete ye aza na likambo ya koloba ndenge elobami na nzembo jeteki ya lobi bilaka bamakambo oyo toza komona basigne de temps oyo eza komonana lobo ozala na mayele te dirigeant mpe ye aye kobakisa nzela ezali kaka moko bomba elembo ya yo soki ozali na kombo tata Simon Kimbangu yo ekomama na elongi na yo te yo otongaka yeluselemi te ye mpe te ozali na mpasi yango wana mama yo loba na bango na lopoto. Merci beaucoup, Papa Mambo. En tout cas, au sein de l'église kimbangiste, chacun a son rôle. Chacun a son rôle, tel que nous avons par exemple les protocoles qui assurent le bon fonctionnement ou le déroulement du culte. Nous avons les scouts qui assurent la sécurité de l'église et aussi ses croyants. Nous avons aussi le MSSK qui est aussi chargé pour la sécurité de l'église kimbangiste. Mais d'ailleurs, nous voyons à quel point ils ont joué un grand rôle que nous, les kimbanguistes, nous savons, mais d'autres, tels que les non-kimbanguistes et les sympathisants, ne maîtrisent pas réellement c'était quoi. Donc, pour votre information, voilà, c'était l'honneur qu'il faut toujours donner au chef spirituel qui est représenté voilà, par le président délégué du collège, Papa Brice et tout, au Bambi Voltaire. Donc, le MSSK a aussi un grand rôle au sein de l'église, c'est d'honorer le chef spirituel. Nous n'allons pas aussi négliger voilà, les chorales. Nous avons les chorales qui sont là pour chanter et glorifier Dieu. Tel que pendant l'exhortation du président du collège, nous avons suivi, il a recommandé, il a demandé aux choristes de se placer devant et de louer en même temps les fidèles. Donc c'est un peu ça les rôles des groupes, mouvements, associations et services au niveau de l'église kimbangiste. Mais hormis ces services, hormis ce rôle, nous avons tous un grand rôle que nous devons jouer. Il s'agit là de construire un kamba à travers la grande collecte, communément appelée un tinsani, au sein de l'église kimbangiste. 2 fois nous faisons des tinsani par groupe. Nous faisons aussi des tinsani tels que on appelle communément au niveau de l'église. Nous avons Apaki et Afki. En tout cas, c'est un grand jeu qui se joue entre les papas et les mamans. Donc aujourd'hui, tel qu'aujourd'hui, pendant cette grande célébration, pendant cette grande cérémonie, nous voyons à quel point
les fidèles se donnent dans le travail de construire un Kamba à travers les dons, à travers les dîmes, à travers les collectes et les offrandes que nous donnons à notre Dieu, sa divinité, Papa Simon Kimbangu. Que ce soit pendant les cultes matinaux, les soirées spirituelles, cultes dominicales et d'autres cérémonies, l'assiette ne manque pas puisque nous savons que ce geste, c'est pour construire un Kamba. Ce geste, c'est pour soutenir les activités de Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui est notre Dieu, le Saint-Esprit. Je ne vais pas monopoliser la parole. Je redonne le micro à Papa Mambou qui va relater. Maman, voilà. 2500. Oui, je donne le micro à Maman Laetitia, voilà, qui va nous expliquer pourquoi nous faisons des tisani au sein de l'église kimonguiste. Ça sert à quoi? Merci maman. Nandiki tusulana batata mama. Biso na église na biso ya ngomba Papa Simon Kimbangu Kiangani tosala kantinsani pona boto. 1000 francs pour batata. Ba église na biso parce que ngomba biso papa alobaka tozala lokola papa albangwa tolala kapala. Sika moko tolamka sika moko. Lelo tozosala bantinsani. Ntinsani yango te ezotonga ngomba na biso. Ntinsani yango te ezotonga Kamba. Ntinsani yango te ezofongola ba site agro-pastoral. Soki bantinsani eza te ngomba pe okutongama te papa na pamba te na 1921 papa alobaki mbongo ezali bato na ngai mike obosana yango nde kotonga ngomba na ngai. Awa tokomi na étape oyo tosalaka ntinsani tozomona na bilili ndenge batata na bamama bazoleka mpona kosalia ntinsani. Tomoni papa président du collège na biso ya Congo Brazzaville aleki te apesi 500 000 bamama ya 1000 francs 2000 5000 bazoleka yango nde kosalisa biso mpona botongi mpona kosilisa misala oyo tosala yango pamba te son ntinsani tokosala misala ndenge nini son ntinsani tokotonga nkamba ndenge nini son ntinsani tokoleisa bato ndenge nini oyo baza na bachantier oyo bazosala fo batata bamama na ntinsani ya na role monene na kati ya lingomba na biso pamba te yango nde esungaka biso na makambo nyonso esungaka biso na misala yango nde esungaka bisika nyonso lingomba ya Papa Simon Kimbangu yadi ntinsani fo ezala yango topesi mikro koka mama Goma a continuer na ntango ya ntinsani yebi akoyanola biso mpona nini tosalaka ntinsani na kasi ya lingomba na biso ya Congo Brazzaville. Tosalaka ntinsani na lingomba na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani ye akoyanola biso na lokoto ya linga ya français. Merci Maman Laetitia. Alors fidèles téléspectateurs, nous tenons quand même à vous rappeler que nous sommes donc dans la troisième partie du culte qui est donc la partie Ntinsani. Et donc vous voyez clairement que le Ntinsani est animé par par le représentant de la ville. Et également, Maman Laetitia vient de dire qu'au sein de l'église kimonguiste, il est important de participer au Ntinsani. Ces contributions sont importantes et fidèles téléspectateurs, je tiens à vous rappeler, nous tenons à vous rappeler qu'en 1921, au début de son ministère, Papa Simon Kimbangu fut interrogé. Toi, Kimbangu, tu veux ériger l'église de Jésus-Christ sur la terre. As-tu de quoi l'ériger? As-tu de l'argent? Et ce jour-là, Papa Simon Kimbangu répondit: mon argent, c'est mes croyants. Donc, Mongonanga ne Bandiminanga en langue nationale. À travers cette réponse, nous voyons clairement la véracité profonde que regorgent les fondements du kimbanguisme. Et donc, l'église kimbanguiste est une église qui est basée, qui se construit à travers les contributions des croyants. Ces contributions ne sont pas moindres. Elles permettent de rehausser les travaux de l'église et également de contribuer à l'essor du développement économique de l'église. Voilà pourquoi nous, croyants kimbanguistes, nous ne négligeons pas le Ntinsani, nous ne négligeons pas la partie sociale, car ces travaux nous poussent à aller en avant, à mettre en œuvre nos projets, toutes ces infrastructures. Également, nous parlerons des travaux agro-pastoraux de Kunzulu, le projet Kunzulu qui aujourd'hui est en plein développement, en plein essor à travers les Ntinsani, les contributions des croyants. On nous dit tout le temps Mosala ya Pamba et Zalité. Eh bien, c'est tout simplement parce que on ne travaille pas en vain. Tout travail
équivaut à une rétribution. Et Dieu, lui, il ne parle pas non plus en vain. S'il dit que nous serions rétribués ce jour-là, eh bien, ça veut dire tout simplement que oui, nous aurions un bénéfice. Et en ce moment où le pays connaît une crise économique, chacun de nous a une situation sociale assez saccadée, il nous faut serrer la ceinture et parvenir à accomplir l'œuvre salvatrice. Il ne s'agit pas seulement de respecter l'amour, les commandements, mais aussi de travailler, de contribuer, d'apporter notre pierre à l'édifice. Le président délégué du collège exécutif national, le révérend Brice Voltaire Etou, il en a également parlé. Si vous avez suivi avec attention son intervention, vous verrez que le président a mis en lumière la profondeur des contributions en fait. Lorsqu'on donne d'un cœur sincère, il faudrait donner avec un seul cœur. Et si l'on contribue aux travaux de l'Église avec des doutes, avec des mépris et tout ça, tout ce qui vient avec, nous n'aurions pas notre rétribution. Il faut avoir la volonté, ce dévouement, cet engagement de contribuer à l'essor de l'Église. Contribuer si on a quelque chose et par la suite, on doit s'attendre certainement à une rétribution. Nul travail n'est vain. Nous l'avions dit un peu plus haut, nous martelons sur ce propos, nul travail n'est vain. Tout travail équivaut à une rétribution. Voilà, tout le temps les croyants kimbanguistes sont édifiés, tout le temps les croyants kimbanguistes sont exhortés et donc ces derniers sont appelés à apporter leur pierre à l'édifice. Des infrastructures en vue, des projets qui s'étendent à l'échelle mondiale et des temples qui se construisent, tout ça uniquement parce que les croyants travaillent de manière unanime. Les croyants sont solidaires et donc parviennent à accomplir l'œuvre de Papa Simon Kimbangu, en la poursuite de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu. Nous sommes appelés croyants kimbanguistes et nous devons donc nous conformer aux préceptes de l'Église. Nous avons suivi attentivement l'intervention de la chorale, enfin du groupe théâtral kimbanguiste, aussi de la chorale de dirigeants, la grande chorale de dirigeants. Le groupe théâtral a interprété une chanson exhortant les croyants à ne pas se lasser. Car le diable Satan, il est tellement rusé, il est tellement malin et il a propagé toutes ces joies, toutes ces richesses pour que les enfants de Dieu s'égarent. La chorale, la grande chorale de dirigeants a interprété un cantique exhortant les croyants à préserver leurs identités. Car ce jour-là, il y aura une pluie. Mais pas n'importe laquelle, une pluie en feu. Cette pluie va abattre tous ceux qui ne sont pas en normes. Cette pluie va éradiquer tous ceux qui ont des comportements malsains. Cette pluie va excommunier tous ceux qui sont des malfaiteurs. Et donc, nous sommes appelés à suivre Papa Simon Kimbangu aveuglement. Il martèle, il insiste, de jour comme de nuit, en Kamba Nouvelle-Jérusalem, de sa colline 7, où sillonne sa voix. Et aussi à travers la Ratelki, qui est donc la voix du kimbanguisme et qui propage l'intégralité de son message à l'échelle mondiale. Vous le voyez donc à travers les images, c'en est bientôt terminé, nous tendons vers la fin de notre culte. Le groupe des guitaristes kimbanguistes, Basse Pelissi Yatata Nzambe, tel est leur slogan, a donc pris la passe et est en train d'entonner des chansons mélodieuses, des chansons qui adoucissent les mœurs. Et voilà, eux, ils sont là pour faire plaisir à sa divinité à travers des mélodies, également le timbre des guitares qu'ils portent, également des violons et des flûtes et tout ce qui va avec. Alors, croyants kimbanguistes, essayons de faire un récapitulatif. Et aujourd'hui, ce matin, la journée, en fait, ce culte a été ponctué par le carnaval. Un carnaval qui a fait bouger les artères de Brazzaville. Les croyants se sont mobilisés, l'ambiance était festive et la fanfare kimbanguiste a répondu présent. Et ils ont accompli leur mission. Comme d'accoutumé,
ils ont été à l'honneur lors de ce carnaval. Arrivés en toute quiétude à la paroisse de Ngambio-la-Base, le culte s'est déroulé en toute allégresse et l'inauguration également s'est déroulée en toute quiétude. Les croyants se sont mobilisés et voilà, le temple a donc été inauguré. Le président délégué du collège, il a exhorté, c'est sa mission, il est le représentant de Papa Simon Kimbangu en République du Congo et donc il se doit d'exhorter sans cesse, constamment, tel que le Paraclet Céleste ne cesse de le faire en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. De lui, nous tirons tout ce que nous exerçons. De la colline sainte, donc Kamba, Nouvelle-Jérusalem, nous tirons tout ce que nous entreprenons. Et donc, nous devrions seulement, mais uniquement, et lentement, mais sûrement, aveuglement, le suivre. Car c'est lui le Rédempteur de l'humanité. C'est lui le Paraclet Céleste. Croyants kimbanguistes, soyons fermes. Soyons fermes parce que les temps sont durs. La période, elle est rude, elle est glissante. Et donc, il nous faut nous raffermir, penser, repenser, non mais rebondir sans cesse sur les préceptes de l'Église et également sur le ministère de Papa Simon Kimbangu, car en 1921, il était tenté. En 1921, il était mis en doute. Il a été mis en doute, mais seulement il a prôné jusqu'à sa mort sur le ministère de Jésus-Christ. Parce que Jésus-Christ avait dit autrefois, je vous enverrai un autre consolateur pour réaliser plus que ce que moi j'ai fait. Donc mon Père, je demanderai à mon Père de vous envoyer un autre consolateur pour réaliser plus que ce que moi Jésus-Christ j'ai fait. Et ce consolateur aujourd'hui c'est Papa Simon Kimbangu. Nous les croyants kimbanguistes, nous prenons pour ce Dieu vivant, nous avons des preuves. Et donc à tous ceux qui remettent en doute le ministère de Papa Simon Kimbangu, il suffit tout simplement de se rendre, de se rapprocher au sein de l'église kimbanguiste, car nous avons des théologiens. L'église kimbanguiste n'est pas moindre. L'église kimbanguiste a des fondements. L'église kimbanguiste a une histoire salvatrice, une histoire ancrée au sein des livres. Et voilà, Papa Djangenda également, il écrivait beaucoup. Papa Djangenda, il a écrit l'histoire du kimbanguisme. Et remettre en question ce que l'on entend, ce n'est pas suffisant. Il faut également faire une collecte. Voilà, c'est le mot qui convient. Il faudrait récolter des données et faire une sorte de comparaison. Parce que l'on peut entendre dire Kimbangu n'est pas Dieu, Kimbangu c'est un homme, Kimbangu il a la race noire, mais pourquoi ne pas essayer? Oui, on vous demande uniquement d'essayer un tout petit peu, d'y croire et également de faire des recherches. À travers ces recherches que vous ferez, vous verrez par vous-même que les croyants kimbanguistes ne disent pas à tort Kimbangu, Zambia Pungu, Kimbangu, Zambia Pungu Tulelo, Kimbangu, Mwanda Velela, Kimbangu, Zambia Ludi. Nous savons pourquoi nous le disons et nous ne cesserons jamais, nous ne cesserons de prôner sa grandeur car c'est lui le Paraclet Céleste. Papa Kimbangu ressuscita des morts. Papa Kimbangu guérit paralytiques. Papa Kimbangu a fait parler des muets. Et tout cela, nous pensons qu'un homme simple, un homme ordinaire ne peut pas accomplir ces œuvres-là. Son ministère, il résonne. Alors, fidèles téléspectateurs, soyons des bons chrétiens, soyons des bons croyants, et à tous ces païens qui nous suivent présentement, faites des recherches. Je tiens à le rappeler, je l'ai dit un peu plus haut, l'église kimbanguiste comporte des théologiens, et ces théologiens sont les mieux placés pour orienter les croyants, mais pas seulement les croyants, également les non-kimbanguistes qui comptent découvrir Kimbangu, à tous ces non-kimbanguistes qui comptent connaître la véracité profonde du ministère de Papa Simon Kimbangu, de l'œuvre salvatrice du Rédempteur de l'humanité. Ces théologiens-là ont été formés et donc ne se lasseront jamais de transmettre ce qu'ils ont appris, car c'est la vérité. Une vérité ne peut pas être cachée. Qu'importe la durée de la nuit, l'aube finira toujours par arriver. Et donc, nous étions dans un sommeil profond. Mais aujourd'hui, le jour est en train de prendre ampleur. Et nous ne dormirons plus. En
nous a bourré de mensonges autrefois, on a été voilé par un bandeau noir et Kimbangu, lui, il est venu sortir la race noire de ce ravin où était, dans lequel se trouvait l'homme noir qui était autrefois négligé, l'homme noir qui autrefois ne pouvait pas occuper des responsabilités, l'homme noir qui autrefois ne pouvait pas se situer au milieu des autorités, l'homme noir qui autrefois était un chiffon, malmené par tout le monde. Aujourd'hui, l'homme noir est devenu un être reconnu, un être important, un être qui a su s'imposer, en fait, l'homme noir des responsabilités. Et ce, par la grâce du Christ, fidèles téléspectateurs, nous devrions faire très attention. Papa Simon Kimbangu, il est le rédempteur de l'humanité. Et s'il ne l'était pas, je vous assure, ces prophéties ne se réaliseraient jamais. Depuis l'époque de Papa Joseph Diangué Nakutima, nous avions été prédits et voilà, jusqu'aujourd'hui, nous sommes toujours en pleine quête de lumière. Pourtant, les prophéties sont en train de se réaliser. Nous voyons clairement dans les images le groupe des guitaristes kimbanguistes en train de des chansons de joie, de gloire, et donc nous repartons de la avec Papa Darel Wanzambi et Papa Henri Mavambou, question de jouir, question de jubiler à travers cette animation festive. Sigila kunde, como fena vene siga kweza. Sigila kunde, como fena vene siga kweza. Moro kuna zulu ya kala, kafila babanza, pasibo ya kululwa kisako solo. Engwe, sigila kwa kwe kuni, miluka kwa kwe kumo. Sigila kwa kwe kuni, miluka kwa kwe kuni. Sigila kwa kwe kuni.
louange, kemo kemo, louange, mabele louange, kemo kemo, ah kemo, aposa abede, ah kemo, aposa lisabede, kemo kemo kemo, le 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 le. Papa, Osalitabe, Lokumo, Peke, Pebomina, Beso para Bayo.
ekoki kobunga te ekoki kobunga te tozali kokontinue ntinzani
oyo atikali eloko ya kotiao batata na bamama. Ça ma maman. Oyo atikali leloko apesa. Lundi. Voilà, mon salaire va continuer. Faki azo beta, tozo défilé, tous les capes na sani, to continuer mon salaire. Oyo atikali na mbongo aya kocha batata 1000 francs. Oyo atikali leloko Mosala za continuer tole kanasani. Tole kanasani. kokende na biloko memite oyo 500 pana batata aya na yango 500 pana batata oyo krisa ya protocole azoleka toleka na sani Voilà, et comme démonstration Bambutana défilé. Démonstration Bambutana défilé. Tole Kanasani Bambuta bakomiko défilé. Démonstration. Tozo défilé, tozo tchape na sani. Tozo défilé Bambuta, tozo tchape na sani. Tozo défilé Bambuta, tozo tchape na sani. Allez.
kosakana moko monene ya kitoko ya monene oyo bana ya papa molimo mosoto basili kosepela mpe batondi na esengo soki totali na tondani meke etuluko ya lokoto etondani na ntina ya bosepeli na ntina ya komona mpe kotala ndako kitoko ndako monene ndako ya elengi mpe ya esengo oyo tobonzeli tata molimo mosoto na mokolo mwa lelo ya solo tozali kozela ete tokokende lisusu kosala inauguration ya le 27 avril kuna na tala ngai esika wapi esika oyo batusaleli tata molimo mosoto temple mosusu ya kitoko
bana ya papa Simoki Mbangu Tiangani Molimo Mosantu ya engomba ya Brazzaville bango balembi te bango balobi bazali bobele nsima ya tata Molimo Mosantu ya solo bana ya tata Molimo Mosantu ya Congo Brazzaville esengo na biso soki tata Nzambe asepeli biso tokozwa mapamboli yango wana tolobi ete biso mpe tokolemba te tokosala lolenge oyo Nzambe atindi biso po ete tokoka kozwa mapamboli epai ya tata Molimo Mosantu ya solo bamama na batata ya solo bamama na batata totala lolenge ya sanja ya huile lolenge oyo tosili kobonzela tata Molimo Mosantu lolenge oyo tosali makambo ya minene na sanja ya huile oyo tata Molimo Mosantu asili kopesa na biso bana engomba ya tata Molimo Mosantu ya Congo Brazzaville tosili kokokisa yango mpe tonjimi iyo tata Molimo Mosantu tokosala ye alobaki na biso kaka bongo bokoloba kaka iyo toza na eloko mosusu oyo tokobakisa te likolo na yango wana biso bana ya tata Molimo Mosantu tonjimaki kosalela Nzambe na biso mosala oyo ye apesaki biso tomoni lolenge oyo moto nyonso atondani na esengo mingi atondani na esengo pamba te na kotala temple ya boye na Congo Brazzaville ya solo bamama na batata oyo Yerusalemu wapi bamama na batata ezali azar te lipamboli bakolukaka yango na makasi ntango bazali kosenga tosala ntisani tozangisaka kopesaka eloko te bakaboli biso ba enveloppe tozangisaka kopesaka eloko te pamba te yango nde tozali kosalela misala yango nde tozali kotonga yango nde tozali kosala na mbela oyo tata Molimo Mosantu asili kopesa nda ya avril oyo tosili kosala makambo ya minene tosili kosala na le 2 avril tomoni biso moko le 2 avril nini elekaki nzoto ya tata Molimo Mosantu ya tata Simoki Mbangu esilaki kokota na gamba Yerusalem soki totali le 6 avril bamama na batata inauguration ya temple ya ndako na biso ya plateau de 15 ans soki totali le 6 avril wana mokolo oyo lingomba ebandaki totala lisusu le 12 avril mokolo monene oyo mama Mbwilu ye Molimo Mosantu maboko ya lobaki ete tata Simoki Mbangu ntima nakopesa yo maboko ya solo bamama na batata mama Mbwilu alalaki te mama Mbwilu asalaki mosala na ye na ndenge oyo asilaki koyebisa papa Kimbangu ete ntima nakopesa yo maboko ye alalaki te ye asilaki kosimba mosala na maboko na ye mpe asalaki mosala na ye yango wana le 12 avril ye akabolaki bakarte na kolakisa ete mosala esili kobanda soki totali ya solo bamama na batata lelo yo biso awa tozali na ntina ya bosepeli na bijou monene na ngambiola base na kosepela bijou monene oyo tosili kotongela Nzambe na biso tobonzeli ye yango ya solo bamama na batata tozali kozela dati monene ya le 27 avril oyo ya mama Mbwilu oyo mokolo oyo ye akufaki mama Mbwilu ye akufaki le 27 avril 1959 wa mama na batata ezali date monene ezali date ya ezalaki mawa pe pasi kasi mokolo mwa lelo ekomeli biso esengo mingi bakomeli biso esengo ya bosepeli pamba te mama Mbwilu alongi na ye pamba te mama Mbwilu akomi mama international amonisi na miso ya bato ete bamama mpe bakosalaka mosala yango wana lelo oyo bamama mpe bakoma kosala mosala nyonso babimi badocteur babimi baministre babimi doki na Miss Compagnie nyonso bamama bazali kosala pamba bamama na batata yango wana tozali na bosepeli
bosepeli monene tozali kozela le verset chavuile oyo ekondongwana kuna na paroisse ya tala ngai na koponzela nzambe na biso papa molimo mosantu temple monene mpe bijou ya koloba ete nzambe na biso tozali bana na yo tozali bobele Simeon tata molimo mosantu nazali ngai moko te tozali na papa journaliste Yohane na kopesa ye maloba oyo pe azangi eloko oyo ya koloba na bana tata molimo mosantu te papa Yohane maloba epai na yo mama journaliste Andrea mama journaliste Andrea yo limbolela biso na mokolo mwa lelo nini oyo esepelisi yo bana tata molimo mosantu bakoka koyeba maloba epai na yo. Merci beaucoup maman Alphonsine. Mokolo lelo ezali mokolo moko ya esengo mokolo moko ya inauguration lelo ezali inoubliable mokolo lelo temple na biso ya Ngambio la base après plusieurs années de construction temple na biso ekomi na suka ya likambo donc maloba ezongeli yo maman Alphonsine. Voilà, merci Maman Andrea pour cette remise au micro. Nous allons tour à tour nous passer le micro pour ce petit instant musical de célébration parce qu'en fait nous sommes arrivés à la fin de notre culte. Enfin, la réalisation du temple de la base. Parce qu'avant, ce temple, figurez-vous qu'il n'était pas comme ça. Avant, ce temple était inachevé. Eh bien, nous venons ici, nous jouons comme nous voulons, nous montons et nous redescendons. Mais aujourd'hui, il est devenu un grand chef-d'œuvre. Aujourd'hui, il est devenu un grand bijou. Tout le monde, nous voyons comment est-ce que les fidèles kimonguistes se rendent dans le temple, ils se prennent en photo, eh bien ils sont dans la joie, ils sont dans la plénitude, dans cette jouissance de s'y rendre ici, enfin dans le temple de la base. Eh bien, nous sommes dans la joie, la plénitude de joie, une très grande joie à ne pas oublier parce qu'en fait, cette journée elle reste mémorable pour nous tous les kimonguistes, y compris les chefs de quartier, l'administrateur maire de Brazzaville, les différents chefs coutumiers qui se sont rendus aujourd'hui à la base comme étant invités de marque pour venir ensemble célébrer avec nous. Mais nous avons suivi l'inauguration, il y a eu coupure du ruban et puis il y a eu fréquentation du président délégué exécutif national à l'intérieur du temple pour le purifier, lui qui est roi de Dieu. Nous avions vu comment est-ce qu'il a su verser l'eau bénite et après cela s'est suivi voilà, de la visite des fidèles et là je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre culte. Nous attendrons la prière finale du président exécutif national, Papa Brice Etou Voltaire. Deuxième micro pour la présidente, deuxième micro, la presse, deuxième micro. La presse, deuxième micro. Deuxième micro, la presse. Tous on a besoin de Dieu, maman pasteur, na papa pasteur moko. Ya, bang bang kasi kasi ko.
Dieu, maman, Dieu. Là, papa, pasteur. La presse, micro. Deuxième micro, ils ont fait ça. Toyo kana, tobana na kimia. Batata na bamama tosengi kimia. O bazana ndaka nzambe ko bima tosengi kimia. Maman Toyo Kana. S'il vous plaît, Toyo Kana. Biso bon sotoko fukama. Total Ankamba Jerusalem. Et ma bonne délai ko salama. Ndenge to salaka nangoka 18h. Et uti ko koka. Et na simangana ko kata. Botelema biso nyos total Ankamba. Tofukama na position ya Ankamba Jerusalem. Nkamba nel boye liboso boye. Total atom. Kuna ndenge boye mutu. Après, tu vas gérer les risques là. Tofuka mapsongo de l'Ankamba. Tobonela. Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix, je crie à l'Éternel, me répond sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Tu brises les dents des méchants, le salut auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction
bakonso muntu kuisa va temple ya wiyi mukuidila kwa beno batatu balongo mana makalomba foti mabaka tata Simon Kimbon Kiangani tulombele wakulumu na mpeve ya nlongo bana baonsono bizidi bafulu kiauki bakaka bena difficulté za mpila mumpila bubalomba mu temple muntu kafoti baka repense bikampe watu vututu anangolo mu temple ya talangai nzambi eto bika mana mazololo beno malunga na mubeto lusaku munu pe luvuvamu tulombele munankumbwangese ye mwana ye mwanda velela Limo Santo, Nzambe ya mawa, Nzambe ya bolingo, Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya biso. Papa Simon Kimbon Kiangani Molimo Santo. Ya liboso to ofuka mi pona kosenga bolimbisi. Bolimbisi na mabe otosalaka mingi ekosepesaka bino te Nzambe na biso bolimbisa biso. Ya mi balete ozongisi suka botondi. Mokolo monene est le 19 avril 2026. Nzambe na biso te la bijou oyo. To sepeli to zongisi botondi lata biso na misala o etikali pesa biso bozwi longola bokono kati na biso pamba te nzoto ya bokono esalaka te pesa biso makasi tozala basolde na yo pamba te na 1921 na ntango mindele batunaki yo olingi kosala lingomba oza na mbongo yo lobeki
Undoloke mumambi mamo emfumu yasikila munzwa kuyavelela. Du Père, du Fils et du Saint-Esprit, en ce jour du 6 avril, comme tu viens d'entendre nos supplications dans le chant de ce cantique, ô Dieu notre Père, donne-nous de retrouver ta grâce, car tu nous as donné ton Fils en accomplissement de ta parole. Jésus-Christ, notre Seigneur, tu as accepté une mort honteuse pour nous sauver. Tu fus crucifié ensemble avec les malfaiteurs. L'un d'entre eux se moquait de toi, mais tu répondis pas un seul mot. Tu fis cela, il ne pas ton Père, afin que l'homme pécheur retrouve ta grâce. Oui, tout cela fut accompli pour nos pécheurs. D'avoir entendu la savoir, c'est que nous retrouvions ta grâce ensemble avec tes saints dans les cieux. Avant ton ascension, tu avais promis le Saint-Esprit à tes disciples. Tu leur dis d'aller prêcher ta parole dans le monde entier. Tu leur promis la venue du Saint-Esprit qui sera avec eux, mais le monde ne comptera point. Ils lisons cela dans les Saintes Écritures. En ce jour, Dieu notre Père, Jésus qui nous sauve, Dieu le Saint-Esprit. Nous sommes déségarés devant ta face, nous nous sommes détenus de ta voix, nous négligeons tes commandements. Nous nous prosternons devant ta face pour demander ton pardon, nous reconnaissons nos iniquités. Tu as assumé le monde et l'épreuve, il faut que nous puissions te connaître. Enseigne tes voix, car notre intelligence est comme tous ces enfants. Nos péchés sont en cause de toutes sortes d'afflictions qui nous submergent. Mort, maladie, guerre, famine, n'avons d'autre protection que toi. Viens à notre secours. Fais-nous triompher de tentation d'ici-bas. Ici, le lame, ô Seigneur, ne tiens point compte de nos péchés, car tu es mort, afin que nous méritions le nom du Fils de Dieu. Viens rétablir ta paix dans le monde entier, en Afrique, Europe, Asie et en Océanie. N'est-ce pas toi, Seigneur, qui avait dit qu'il ne restera pas pierre sur pierre, que nous sommes renversés? Nous constatons que dans le monde, les peuples sont trop-tués. Veux leur choisir dans ta paix des responsables dignes de ta confiance qui puissent les guider, car de votre face, il est déjà conçu une mer de sang humain. Nous te prions d'apporter ta paix dans le monde entier, afin que toutes les races vivent dans une entente parfaite. Ce sont là les supplications que nous te présentons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Onzambizengiankanu unawantu antionang Dionotilangaike konka onzambizo diansio kami kwiza ke kwiza ofanzang kwandiona wena epasi muna waukadzidila okuyanda langa kampe onzambizo diantiona oyangalanga mosivana bena ombwala isu yato lolwa kanti wavungula kayo kanavo wantubekangwa kanti nzambi keka wako nzambi wase loka kwayeto wantua. Nzambe tata mwana pe molimo santo. Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu. Papa Mfumolongo. Papa Mfumolongo. Papa Mfumolongo. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bino Basatu ozali moko. Papa bana boyo ya Congo Brazzaville babonzeli yo bana lelo yo nzambe tata mona pe molimo santu bovandi okati. Papa tozali na masumu ya liboso limbisa biso limbisa biso limbisa biso yamba likabo oyo vana libelela na kati ya ndako oyo ezala place oyo bana boyo bakojwaka lobiko oyo bakojwaka makambo molimo oyo akosala misala mwa yo. Nzambe na biso nzambe na biso nzambe na biso tala bana boyo tofukami totali Yerusalemi yo lobaki lelo likolo ezali polele
bosenga nyonso misusu baza na bopito misusu na kati ya la morgue misusu nzoto ezali malamu te baju makasi okomawa te misusu na bamboka bapaya papa kobosana bango nyonso wana te toye tozali makambo ya ndenge na ndenge nzoto malade mokongo estomac rhumatisme diabete mutu miso foie monso bamaladi ya ndenge na ndenge satana apesi mpo na emonisa boyo poni na ntango oyo pasi longola yango bwaka mikili ezanga bato papa bana mingi mpe na minyolo la satana bakangami bazali babungi nzela bazali koyeba te mbele na yo baza koyoka te fongola matoi pesa bango makanisa malamu po te tolanda mission yo pesi ya kosilisa tala ngai kinshasa libubu nzambe na biso nzambe na biso nzambe na biso mingi mpe bakangisi mutu makasi tia bango na fila ya récupération baso rattrape nsima motema na moko na